Bonjour na bino nyonso, ba rebonjour mpona bato ya États-Unis. États-Unis baza heure nini oyo? Tongo, bango tongo makasi oyo. Donc ba bonjour, donc elasi biso nyonso tozaka ba bonjour, bonjour. Naza epai ya mokonzi ya mama YouTube, mama YouTube, hein? Futur mokonzi ya mafuta. Futur wanga mona ya kopesa baptême. Ya kopesa baptême. Donc bandeko nayeli bino biloko ya kitoko makasi, bakabelu, mwa ba robe nde bozomona ba robe future boye. Ba robe future, donc robe moko simple, très simple, mais kitoko. So olati boye obimi, donc kitoko makasi. Epa na nga mama Julia la baronne Mwanza, bonjour. Donc obimi simple mais kitoko. Bongo te carré. Donc ozwa mopepe. Mopepe ezokota de gauche à droite vu que toza na été, na été. Nakoki kobenga. Ah. Nakoki kobenga na ba numéro. D'accord, ba numéro ya Karine ezosala, tous les deux numéros ya Karine. Ya ezalaka nini? Bayebi numéro yango non? Yanga nyonso mibale. Tous les deux numéros ya Karine ezosala. Moto nyonso aza na question, soza na posa ya kotuna likambo, en tout cas ba numéro ya Karine ezosala. Mama Kitoko Igete, bonjour. Mama Blaise Mbo Mbondani, bonjour. Donc epa na nga, epa Karine nazo komona ba kombo te, ba commentaire te. Pardon, bolimisa. Mama, okozwa telefone yango motanga. Téléphone, ah ouais, yo, oui. Voilà. Donc, très fort, ça, donc très fort, bonjour. Maman Bernadette, bonjour. Maman Ange Dande, bonjour. Niao Suzuki, Niao Suzuki, que Dieu te bénisse. Vraiment, merci pour le partage, Nabino. Isabelle Nzeka, bonjour, maman. Maman Nancy Matondo, bonjour. Papi Mboma officiel. Papi Mboma officiel a dit force à toi la baronne. Merci. Voilà, voilà Papi Mboma officiel. Eh Karine. Nga fota le kape pa na eti. Solo là ko? Oui. Taka oke kino le kapa Papi Mboma te mabeti. Okay. Oui, maman Charlène Kialunda, bonjour. Ma baronne Love, bonjour. Maman Rita Lokombe, bonjour. Maman Mimi Tela, bonjour. Boza Ebele, ba bonjour na bino nyonso. Maman Pauline Chako, Kitoko Petai, bonjour. Monique la yebi kare. Mais Kitoko Petai, faut yeba kaka. Bonjour na yo, Mère Fashion de Nantes officiel TV. Mère Fashion na matanga. Ya solo na akufi. Mon frère né. Oh, mes condoléances, mère, mère Fashion, mes condoléances. Vraiment, Nzambe alola, apesa libota mobimba kimia, oyo mokili ekokaka kopesa te. Vraiment, courage, mère Fashion. Et puis, papa Miatemo, papa Miatemo, bonjour na yo. Choupette officiel TV, ba bonjour na yo angwana. Et boza pe ebele, eh, ba chino za Karine Nzambe. Nani yesu Karine? Mais Majaki, Majaki Powers, non, Maj, nana bango na néerlandais, hein? Majaki Powers, parce que comme on est vraiment Powers. La plupart ya bato babengaka ye na français, mais ezalaka Powers. Ruidar, yo loko oza flamand, donc toke na ndenge ya flamand. Mama azobenga. Abenganga? Mama so. Oui. Allô maman. Voilà donc bandeko, nde na toloba, donc ba robe ya kitoko makasi, soleil levant. Pardon? Coucou, ça va? Maman Pedro Antoinette, ya Antoinette. Amen. Maman Antoinette. Tudo bem? Maman Antoinette depuis Denderleeuw. Maman Julia la baronne Mwanza, bonjour na yo. Maman Philomas, bonjour. Maman Dorcas. Yebisa maman, yebisa maman na obenga ya, na obenga na pokwa. Maman Nicole. Non, loba non. Voilà, donc bandeko, po to perdre temps mingi te, nazobanda ndanu na bakabelo. Donc nazobanda kabelo parce que kabelo yango nde makambo. Ah, maman. Nyonso eza kaka makambo, mais so par exemple olati kabelo na yo ya bien, zala sûr que nyonso okolata ekokende mpe kaka bien. Oyo bozomona awa boye, oyo nalati eza brésilienne yaki, oyo bino nyonso bolukaka. Là, par la grâce de Dieu, naotosasa oyo ya mikuse susu koleka. Donc nyonso oyo ya mikuse mpona été, vu que toza na été bandeko bozomona, donc okosala no nyonso motema no ekolinga tout, soki mpe kopanza yango e, soki mpe kosala yango soki nini, yoka moto koyeba. Donc eza brésilienne yaki, soki olingi. Boaime, bandeko na nga, boaime s'il vous plaît. Soki bolingi, bokoki mpe kozongisa yango nsima boye kaka bino. Donc ozongisi na yo nsima, et puis soki olingi, okoki mpe kotia yango mwa gel, mwa gel, bagel yango nayaki yango awa, gel effet mouillé. Bandeko, soki bolingi, bokoki kotia gel effet mouillé. Yango oyo, gel effet mouillé, awa na Poto awa batekaka yango mpe lokola mpona bato ya Belgique. Batekaka. Mama, bana matanga. Mama. Bana matanga ye. Nani akufi so? Na mwasi ya oncle na ye. Oh, mes condoléances. Akati, on va tout à l'heure. Voilà, donc, Karine, tiens un côté commentaire, s'il te plaît. Donc, perruque moko kitoko makasi. Karine, tana koti awa. Eloko ya liboso kaka perruque oyo. Abi Karine akobomaka Nzambe. Ekomi su perruque oyo. Ye kaka perruque oyo. Oyo eza lokola ya nga te, eza lokola ya nga te. Oui, aza na raison, parce que oyo eza so ya mokuse soki koleka mpo na ye te. Donc bokozongisa yango nyonso nsima boye, bandeko, nde nazosala. Ozongisi nyonso nsima, donc à l'aise, okende place nyonso okende. So olingi, ozongisi. Et puis so olingi, okoki kosomba toujours gel effet mouillé mpo na bato ya Belgique. Gel effet mouillé bateka yango na Kruidvat, et puis mpona bato ya France na Carrefour, mpe awa na Belgique mpe ezali. Donc toza na besoin ya mai, et puis toza na besoin ya gel. Moni carré, donc tieno kaka boye, simple comme bonjour. Carré na obomaka mpona perruque oti kandi azotalanga, ozaka ndoki, ayeba nde tokokongisa perruque yango te. Mais oyo eza bien mpona ete, hein? Voilà, donc perruque oyo boye, bokuta yango kaka chez mokonzi ya kabelo, parce que eza idée na nga moko. Papa juste akataki yango na nsima, Karine, na nsima eza coupe. Yango nayebi biso. Si, yo olobaki yango. wana yanga naloba ndenge. Donc oyo nazotia eza gel effet mouillé. Soki olingi, soki bolingi, bokotia boye, botie boye. Donc naotiaka vite fait mpo moyen natia mingi eza te. Otie liboso mai omouillé, et puis ozongisi yango nyonso nsima, bolalisi yango nyonso nsima. Bomoni boyeboye, okende kayu sans problème, surtout so olati barobe na yo boye. Nian Suzuki, Nian Suzuki, babisous, bisous, bisous, bisous. Voilà, surtout soki olati, mana Pedre Antoinette, surtout soki olati na yo, mana Rita Vegas, mana Gina. Voilà, chante de Dieu, chante de l'Éternel, mana Gina. Voilà, otie na yo boye, bandeko, obimi sans problème. Donc nyonso okolinga kosala, osali. Soki omoni mpe que non, ah, nga nyonso kozongisa nsima boye ebongisaka nga te, eza problème te. Soki ebongisaka yo te, talaka forme elongi na yo très bien comme ça. Mpo eza lèche frontale, eza avec lèche frontale elasi, osala nyonso motema na yo kolinga. Donc soki ebongisaka yo te, zonga nsima. Ebongisaka yo te, oye nango na ndenge ya mopanzi boye. Papa JC Coiffure, la main magique, napesi yo bambote ebele. Mana Paul Abdul, nayebisi yo. Voilà, papa Mia, papa Mia Temo. Voilà, bandeko, bomoni, soki bomoni que ah non, ngai kozonga nsima te, naza na mbunzu, mpo bato mingi babangaka mbunzu. Pourtant basi ya mbunzu nde nga kuta mona basi ya mbunzu nde basi ya kitoko, parce que soki oza na mbunzu, donc beauté na yo obima bien, bato nyonso bamona bien. Donc soki omoni que nsima ebongisaka yo te, ya pas de problème, osali yango boye, toujours na système ya effet mouillé. Soki olingi, okoki kosala effet mouillé na gel na biso oyo. Gel okuta yango partout, Kruidvat, oyo mosusu nalobaki nini, Carrefour, okuta bagel ya effet mouillé. Donc perruque moko kitoko, idéal mpona été. Donc ebimaka lokola suki, perruque oyo ebimaka vraiment lokola suki. Bino bozomona, ebimaka lokola suki. Soki olingi, okoki mpe kokanga mwa suki ya maboko boye, okangi-kangi yango suki ya maboko, okende mpenza na salon, oke bakangi yo mpenza suki ya maboko comme il faut. Donc nga azosalaka vite fait, hein? Donc oke mpenza, okangi yango suki ya maboko. Et avantage eza nini? Avantage eza que eza mokuse de lasi moi eza. Donc omoni bamoi boye, tozala na besoin baperruque ya boye mpona été na hiver, toza na besoin nango, parce que vu que tozatala bamanteau. Donc bozela, ozomona bacommentaire na bino awa. Mama Nkeko, mama Nkenko Matuvanga, merci beaucoup mama, y a pas de problème. Non, eh, mwa badistraction ere oyo, ere oyo mama, ere oyo nga azoluka mbongo nafutela Christopher université, il faut nafutela Jennifer université, Christopher, nakomi sikoyo na bana mibale na université. Bamama nyonso botangisaka bana, boyebi ke université ça coûte. En tout cas, ça coûte, surtout soki oza na posa ya kotia mwana na école ya bien, en tout cas il faut mbongo. Donc na minute oyo naza vraiment na besoin ya badistraction te, parce que wana eza ya badistraction. Ngai naza concentré na mosala. Na minute oyo faut nalobela makambo ya poso, faut nalobela makambo ya bilamba, faut nalobela makambo ya maquillage, faut nalobela makambo ya bakabelo. Botala na baoccupation na nga. Et puis faut natala bana, naso na bana mibale ya mike, Rosalie, Anneli, baza na posa na nga. Mobali na nga ye wana aza so na posa na nga. Nalanda bato oyo ke oyo oyo peut-être baza na bango na makambo ya kosala te, parce que ah non. Voilà bandeko, donc wana eza badistraction. Mama, merci mpona conseil, mais kobanga te, kobangela nga te. Nga nalobaka toujours, nga naza moto ya rando te. Donc moto moko akotisa nga na molimo ya rando aza te, au nom puissant de Jésus. Nga naza femme d'affaires e natikali na bandi nanga tant que bandi nanga tant que femme d'affaires. Eloko wana ekotika kochanger te, parce que nabandi commerce na poto te, nabandi commerce, nabanda commerce depuis Afrique. Donc wana eza mpona bato oyo bauti obanda bakala te awa nde bakosala babuso babongo, ngai te. Voilà. Ah Nzambe, banini epa Karine, bolimbisa bandeko mpona mona bacommentaire na bino ifuna. Voilà, mama Nicole. Mama Nicole, olobi Karine chez Mokonzi ekomi problème. Oui, Karine a déplacé moke. Na oyebisa ye abenga papa Mia, abenga papa Mia. Mama Nicole, na ocomprendre te makambo mosusu oloba. Mama Zuza, mama Zuza Maba, bonjour mama. Mama Nicole, Karine chez Mokonzi ekomi mibale. D'accord, naoyebisa Karine. Voilà, donc bandeko, bomoni nde nauti okanga, nazoluka yango sikoyo, nazoluka perruque yango mpona alakisa bino yango bien ndenge ezoya. Donc komba perruque oyo eza brésilienne yaki, modèle brésilienne yaki, modèle moko kitoko yaki oyo bato nyonso batunaka nga: "Mama Olga, yaki oya mokolo nini? Yaki oya mokolo nini?" Voilà bayaki na biso. Nasalisi yaki ya mikuse, na réussir par la grâce de Dieu kosalisa yaki ya mikuse. Donc malheureusement awa eza te, donc naye kaka, namemaki kaka moko oyo eza na motu na nga, donc naza obligé kolongola yango. Voilà. Mama Enfant Divine, bonjour. Maman Sylvie Moulenge, bonjour. Elsa Faustina, bonjour. Naloba malembe, hein? Naloba malembe, pourquoi? Mpona bavoisin? Non, toza na moi na moi. Balobaki de 7 heures ti 22 heures. À part ça, nazoganga te. Nazo comprendre te, franchement nazo comprendre makambo ozoloba te. Bozala Karine ye moko aya, comme ça boyebisa ye, parce que Manda Lopilo alobi eza pirate te, eza nzembo papa Mia tie. Ah, papa Mia, papa Mia akotisi nzembo. Mama Nadine Mukendi, bonjour maman. Ah d'accord, d'accord, ok, na comprendre. Ah donc papa Mia azosala mpe direct, si je comprends bien. Maman Paula Bidoul, merci beaucoup. Donc nako continuer, hein? Ok, merci. Maman Elisa Faustine, ma Chantal, ma Chantal de moi, ma Chantal Dimbu depuis Liège. Bonjour maman. Donc bandeko, na bango loba que nga loba mbangu mbangu. Mais na essayer quand même koloba moi malembe. Donc bosengi na loba malembe, là na okende yango na ndenge ya calme. Maman Nadine Mukendi, ba bisous na yo, ba bisous, bisous, bisous vraiment. Maman Zuza Maba depuis London, ba bisous na yo yango wana. Donc na okende moi malembe, na bana oloba que perruque oyo eza idéal mpona été, eza idéal mpona kolata yango na hiver, eza idéal mpona kolata yango na batemps nyonso. Donc so totali bien, eza 4 saisons. Eloba papa na biso JC Coiffure, la main magique, oyo napesi bambote ebele. Voilà, donc olata yango na basaison nyonso. Eza na baperruque mosusu tolata yango plus kaka na été, misusu tolata yango na hiver, mais oyo boye na basaison nyonso, mpona basaison nyonso, pour tous les quatre saisons. Mama Vanessa Reine, bonjour mama. Voilà. Donc, okosala nyonso oyo motema na ekolinga. Pourquoi? Mpo eza avec laisse frontale. Nde bozomona awa boye, natie colle te, yango oyo. Natie colle te, bozomona, donc laisse frontale, nga ba perruque na nga, oza na besoin ya colle te. Eloko nautaki kotia à tout à l'heure, eza gel effet mouillé. Pourquoi? Mpo ochanger mwa moke. So oza na mposa kochanger yango moke, là oza na besoin ya gel ya effet mouillé. Bandeko, so otie boye, surtout mpona caillou, donc omona elongi ekobima nango propre. Awa boye nazomona déjà, nabimi déjà na elongi ya Mama Rose, mwasi kitoko. Napesi bambote ebele, mama na nga. Et puis nazoprofite kosouhaiter ba joyeux anniversaire, maman, que Dieu te bénisse. Lelo eza anniversaire ya mama. Mama abotama lelo le 26 juin. Mama, en tout cas, I love you makasi, que Dieu te bénisse. Merci mpona nyonso osala mpona biso, kontina kosala mpona biso. Merci mpona baconseil na yo. Merci surtout mpona éducation malamu oyo opesanga mwana na yo. Vraiment, que Dieu te bénisse. Umela mama, umela. Toza na posa na yo. Bakoko na yo baza toujours na posa na yo, bakokolo na yo baza na posa na yo. Donc ba joyeux, joyeux anniversaire à toi, ma maman chérie, Mama Rose. Voilà. Donc bandeko, kabelu nde makambo. Mama Tata Nana TV, bonjour. Mama Mireille de Jesus, bonjour. Bandeko na nga na WhatsApp, oui, le deux anniversaire ya mama, Mama Rose. Vraiment, lelo azofêter e biso tokozala wana na pokwa, na pokwa awa boye tokokende tala ye. Voilà. Mama Samuel, bonne année. Oui, merci beaucoup, merci mpona ye. Merci bandeko nyonso bazosouhaiter ba joyeux anniversaire na page Facebook na nga. Merci Olga l'original Ndoi, merci beaucoup. Mama Brisel Senga, merci beaucoup. Voilà, Mama Brisel Senga, okomeli nga, d'accord, y a pas de problème. Komitungisa te. Nazalaki vraiment, semaine oyo, bandeko, ezalaki facile te mpo na nga, vu que bino boyebaki déjà ke baexamen esilaki mardi. Loka biso nga bana basisaki baexamen na bango ya suki, ezalaki mardi, e bastress wana kozela baréponse et tout et tout. Yango bomoni, la plupart ya bato na répondaki te et tout et tout. Pourquoi? Mpo nazalaki vraiment concentré na makambo ya bana. Et par la grâce de Dieu, mwana na nga lobi awutaki kozwa diplôme. Bomonaki yango, mingi na biso bamonaki na direct nautaki kosala. Vraiment, nazalaki na esengo moko, naza toujours na esengo. Bandeko, nalali presque pas, tema esengo ezalaki makasi. Nakoki même pas kokanga miso lelo. Donc nakumisi Nzambe butu mobimba, parce que bolamu ya Nzambe vraiment eleki ebele na vie na nga. Mwana liboso Jennifer mpe azwaki, donc anene ya suka yango ake aza na université, et Christopher asisi na latin. Mpo na nga, vraiment, eza sujet malamu ya kokumisela yango kaka Nkolo, parce que eza kaka ngolu. Nyonso tosala na mokili oyo, nyonso tozwaka na mokili oyo, edépendaka na motu te, mais edépendaka toujours na Nzambe ye moko. Donc et puis la suite eza kaka na maboko Nkolo. Et puis nayebi ke Nzambe aza toujours au contrôle ya nyonso, na makambo ya bana na nga, libala na nga, famille na nga nyonso. Voilà, tozongi na makambo ya kabelo. Bandeko, perruque oyo, nazoconseiller ndeko nyonso. Malheureusement, eza kaka 6. Donc nde nalongoli moko mpo na nga, natikali nango kaka 5. Prix eza kitoko makasi. Bino boyebi côté prix, boyebi déjà, boyebi côté qualité, rien à dire. Perruque, oza na eloko ya kosala te, oza na eloko ya kosala te ke opeigner, osala soki nini, non. Donc moko mosusu mpe otie noka boye, olekisi lekisi noka boye, obimi, oke. Osala besoin te qu'il faut bongisa bongisa yango makasi oyo ndeni. Non, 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 non. Voilà, Mama Blandine Poutou, Mama Blandine Poutou, ma copa, ma yaya, ma chérie, merci mpona ye. Merci Mama, Mama Julia la Baronne Mwanza, merci mpona ye. Donc otie no kaka boye aire moko esengaka nango te qu'il faut ozala kaka chic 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 makasi. Non, de temps à l'autre okoki kobima no mpe simple. Donc obimi na yo kitoko, mais déjà perruque eza cher mingi te, robe oyo eza nango cher te. Donc nabimi bien, nabimi mpo biloko bato oyo, eloko bato oyo na ti eza nango cher te, nini nyonso, bacable na ti eza cher te. Donc peut-être na 100 euros, bon, tolongola perruque, so tolongoli perruque, mais oyo oyo boye ekokuta peut-être ba 100 euros. Donc obimi chic, mais na prix moke. Mama Zuza Maba, Choupette officielle. Voilà, Mama Winnie. Ah, olingo somba, olingo somba oyo. D'accord, y a pas de problème. Y a pas de problème. Numéro de téléphone nanga, contact nanga eza plus 32 466. 18 24 63. Nayebisaki bino déjà ke la nazosala susu nga moko te, nakomosala na bato. Donc pour dire ke makambo échange et puis rapidité, tokomi na rapidité makasi parce que là tomeki quand même koorganiser makambo tout et surtout par la grâce de Dieu. Awa boye lalala site na ngai ezosila. Komba site na ngai ekozala Olga Kabelu et Cosmétique. Olga Kabelu et Cosmétique, parce que pourquoi? Parce que biloko nyonso ekozala nango na site, mais plus ekozala plus bakabelu et puis bamafuta. Donc bilo reste ya biloko, peut-être bomona bamaquillage, boya komona biloko mosusu. Par la grâce de Dieu, totala ndenge Nzambe akomemela biso. Mais en tout cas na site na bokuta presque nyonso, surtout côté oyo etali beauté ya mwasi. En tout cas bokuta yango. Mama Gisèle, merci mpona ye, merci. Lelo vraiment naza na esengo makasi. Lobi nazali na esengo mpona Christopher, lelo naza na esengo mpona un an de plus oyo Nzambe accordé mama na nga, mama Rose, mwasi kitoko. Numéro na nga ezoleka te. Mama Willy, mama Tunina, numéro ezoleka te. Benga na WhatsApp na plus 32 sikoyo te, ayaya so na sisi direct comme ça. Obenga na WhatsApp na plus 32 466 18 24 63. Benga na WhatsApp. En tout cas soki ozwi nga te, s'il te plaît, na bolingo ya Nzambe, tikelanga message. Bandeko nde bobengaka nga, soki omoni ke bozwi nga te, botikelanga message. Voilà, merci mpona ye. Mama Espérance Sp, merci mpona ye. Taka wana sa mama, mama talaka asa ye mobulu. Voilà, Choupette Officiel TV. Mana Toilette, yo mpe perike oyo olingi, perike oyo boye. Mana Toilette, ozongisa yango mwa nsima boye, olingi boye. Voilà bandeko, nazolongola perike yango comme ça botala yango siko bien bien bien. Botala, parce que natiaki mwa ba épingle boye ya mike mike na nsima. Pourquoi? Mpo na nsima eza coupe, alors po evanda bien, il faut tia mwa baépingle wana. Ya bomoni, nazolongola baépingle mpo nalakisa bino très bien. Voilà bandeko, donc nalongoli, bozomona. Donc eza boye, eza vraiment pepele. Makambo te koyo etonda makasi, oyo bokoki otondisa makasi te parce que eza coupe. So otondisi makasi, ekobima kitoko te. Eza na baperruque oyo totondisaka makasi et puis eza mpe na baperruque oyo il faut pas kotondisa. Perruque nyonso te batondisaka ebele ebele. Mpo la plupart ya bato batuna: "Mama Gese, etondi." Eza lokola babob wig. Bob wig, so otondisi yango, ekobima kitoko te. Bob wig, mpo ebima kitoko, il faut pas etonda. Voilà, donc toza na nini na biso yaki bitekuteku. Eloba ndeko na biso Irene Masiandoki oyo napesi bambote ebele. Na nsima eza boye bandeko, nayebi te so bozomona yango bien. Na nsima eza vraiment coupe, donc coupe. Donc papa na biso JC takataki, Nzambe akanisela papa JC place aza. Papa JC kote coupe asakanaka te. Bozomona na nsima eza boye bandeko. Donc eza vraiment mikuse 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 mikuse. Et puis so otali yango na ndenge ya motu, malheureusement nabosani mannequin. Fanda latisa yango mannequin comme ça bomona yango bien. Donc bakati yango mikuse mikuse, donc idéal. So okende yango kayu, ekodéranger yo te. Okende yango. Mama Chancel, la reine, la reine Mula, oui, eza kitoko. Ah, masemeki, Parce que baloba libala ekufaka, libongo ekufaka te. Masemeki Sp depuis Turbure, babizu na yo yango wana, mama ya bana na biso, ya mama ya, mama ya mwana na biso. Voilà bandeko, donc eza kitoko makasi. Je vous assure que en tout cas eza mpona, donc eza mpo olata yango partout na kayo, okende yango feti, okobima nango, okeba rendez-vous sans problème. Bomoni, awumeli trop na perruque oyo. Pourquoi? Mpo eza vraiment kitoko. En tout cas nga nayebi te bino so bosepeli nango, mais franchement nga nazosepela nango makasi makasi. Mama Rosilda Silva, muito obrigada mana. Mama Alphine Eso depuis Allemagne, hein, mama Alphine depuis Allemagne. Mama Vanessa, merci. Mama Vanessa Reine, merci, que Dieu te bénisse. Voilà bandeko, donc toleki oyo eza yaki toleki. Et là tozozwa kashadu na biso. Mikolo bino bomoni, mikolo nazobwaka matro na bakashadu. Pourquoi? Mpo kashadu nde makambo bandeko. Eloko ezalaka important, super important na baperruque, ezalaka toujours mai. Oyo eza kashadu na nga moko, eza perruque na nga moko, boyebi yango déjà. Lobi yango nalataki na nini na mwana. Donc mikolo nazosepela na perruque oyo. Bomoni elongi change mbala moko. Yango nayebisaka bino ke mwasi akozala kaka na perruque moko te. Mwasi faut ozala na baperruque ebele. mpo elongi ebanda kochange parce que so otika ozaka na perruque moko okotikala kaka na elongi moko donc elongi no ebanda kochange lisusu te donc okoma kaka na elongi moko donc euh, soki oza na possibilité te somba ata oyo ya mikuse osombi no ya mikuse ya mikuse mikuse nyonso mikuse juste mpo ochange kaka elongi bandeko na nga donc voilà yango oyo kashado na biso mai nga en tout cas natiaka vraiment baproduit mingi te mais produit na yango oyo elinga yango so makasi ezalaka mais nga na utilisaka produit te pourquoi mpo natiaka mai mingi nga mai vraiment na kashado il faut vraiment mai makasi epuis nalinga so nalati kashado boye mbula ebeta nango mpo soki mbula ebeti epolisa nga su suki donc esalaka nga tokos eza lokola lobi mbula ezalaki mabe baobeta makasi esalaki nga bien parce que kashado yanga elingamaki lisusu donc à chaque fois so olingi obima en tout cas il faut toujours kotia mai même si okotia oui la finition otia je sais pas quoi y a pas de problème mais le plus important ezalaka toujours mai donc kashadu erataka te problème ya kashadu fo oyeba nde kobongisa yango fo ozala mpe na patience ya kobongisa yango parce que so oza na patience ya kobongisa yango te okosepela na kashadu te donc so oyebi ke oza na makasi ya kobongisa bongisa basuki te kosomba kashadu te mama rita benganka bekanga bonjour mama mama therese euh, nzenzo oui eza kitoko makasi mama Thérèse eza vraiment kitoko okoya nango mpe boye na mopanzi na mopanzi c'est encore plus joli mpo na nga donc par rapport reforme elongi na nga na mopanzi boye mpe eza kitoko makasi mama niao suzuki vraiment eza wow c'est du wow donc awa kasha depa na nga erataka te donc mai kaka voilà kashado mama nya Suzuki mm. eh wa makambo eh, nga ba mama ba papa donc eh, kashado oyo naza nango na 22 pouces ezali 24 pouces 26 et oyo nga natie awa boye eza 32 pouces omoni ezosuka nga tie awa boye awa so nabendi yango ezosuka nga vraiment ezokita eza 32 pouces mpona bandeko baza na mposa ya koyeba soki eza combien de pouces bandeko pour votre information bataille ya bakabelu mpo la plupart ya bato bazosala erreur taille ya kabelu mesure ya kabelu dimension ya kabelu batala yango na mopanzi awa te awa boye liboso te dimension ya kabelu taille na yango batala yango toujours na ndenge ya nsima parce olati kabelu baclosure oyo ezalaka toujours 22 pouces d'office et puis suki ya milai nde mutu eyaka kobakisama na nsima alors so otali mesure taille ya kabelu boye na liboso ekobima lokola kabelo eza mokuse pourtant kabelo eza mokuse te so oza na mposa koyeba vrai mesure ya kabelo fo tala na ndenge nsima bolimbisa bandeko eza mpe bien comme ça omona na nsima yango bolimbisa bandeko parce que natie biloko na nzela donc moya leka eza te voilà donc otie boye otie mai c'est bon obimi so oya nango na mopanzi oke nango na ndenge ya mopanzi boye c'est bon donc eza kashado nde bozomona secret nango eza mai epuis nazonga mwa nsima bongo nde natondisi yango bandeko ozomona ndenge eza ya kotonda eza vraiment plein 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 bakabelo nyonso ya kashado en tout cas ezalaka toujours ya kotonda pourquoi mpo kashado so etondi te ezalaka kitoko makasi te mama fololo la canadienne voilà mama chantal mbamba ah, bon moto aza na prison ye bozoyoka ye voilà bandeko donc toke sikoyo oyo eza ba onduleux donc botala différence entre kashadu na kabel ondulado Kabel ondulado eza oyo. Oyo bo nasimbi na loboko na nga gauche eza kashado. Oyo nasimbi na loboko na nga ya droite eza ba ondulé. Voilà bandeko, on tolata siko ondulé avec closure. Voilà oyo siko eza ba ondulé et même ondulé c'est la même chose. So olati perruque na yo boye, nga na penza ba perruque te. Pourquoi po natiaka toujours mai. Donc so otie boye, toujours faut komouiller. Omouiller yango bien po obongisa suki na yo bien. Soki olingi okoki soki oboucle yango na fer à boucler. Maman Elisabeth Toko. Bonjour maman. Maman Tassi de Bundes. On a lati bataille nyonso eza non pas bataille nyonso eza dans la minute oyo natikali na 24 pouces 26 pouces 28 et puis oyo natie awa boye eza 30 pouces oyo nalati eza 30 pouces Oyo eza India Air, ba indienne, taka ba indienne erataka te. Donc eza India Air oyo nalati. Et puis ba taille eza disponible, eza ba oyo nauti koloba. Donc eza avec closure, nde bozomona avec closure. Closure faut toujours séchoir comme ça olalisa yango mpenza bien, ebima mpenza plat comme ça, obima kitoko makasi, bandeko nanga. Voilà, so olingi okoya yango mpe boye mopanzi, oye nango boye, et puis oye nango boye, omona nde perruque eza kotonda. Donc différent yango, eloko esalaka différence, parce que epa na nga en tout cas ba perruque etondaka makasi ke des fois nanga moko edérangeaka nga. Pourquoi? Mpo nalingaka vraiment ba perruque etonda te. Oyo yanga mo personnel etondaka makasi te. Mama Selma, tudo bem, Selma? Mama Elizabeth Toko, tudo bem, mana Tasi de Bundes? Oyo nalati mpona ba prix, bengaka na privé na +32 466 18 24 63. Voilà, donc perruque eza ya kotonda makasi, eza ba ondulé. Soki olingi, okoki soki koboucler yango plus, okoboucler yango plus, ekobima susu kitoko makasi. Donc nazomeka kozonga toujours nsima mpo perruque emonana mobimba. Donc eza boye, nsima nango boye, yango oyo ozomona eza vraiment molai. Donc 24 pouces yango eza, 26 pouces yango ezali, 28 pouces eza, 30 et 30, et 30 pouces yango nasimbi awa, 32 pouces et 34 pouces. Donc ebandi na 24 ti 34 pouces. Donc là oyo nasimbi na maboko nanga boye, na liboko nanga eza 30 pouces. Voilà bandeko, eza avec closure, donc kitoko makasi et puis facile à porter. Toleki, toke sikoyo na ondulé, mais il y a modèle 360. Modèle 360 oyo bato mingi baluka. Mama Olga, modèle 360, modèle 360. Mama Elisabeth Toko, ah, mama Florence na Suède, ok, boni mama, ça va? Mama Julia la Baronne Mwanza. Voilà, oyo sikoyo eza modèle 360. Eza normalement la même chose na oyo nauti olongola. Différence eza que oyo eza avec closure et là toza nango avec pardon, avec modèle 360. Et en plus toza nango mpe lisusu avec lace frontale, mais malheureusement oyo ya lace frontale etikali. Donc toexpliquer kaka oyo ya 360. Avantage ya modèle ya 360 eza mpo benda chignon bien. Donc bendi mpe anoni na yo bien, nde toyebaka na lingala, omona obima toujours kitoko. Donc oye nango kaka boye, facile, vraiment très facile. Oye nango boye, olati po modèle 360 echangeaka elongi mbala moko. Donc soki fo, donc soki osombi boye, fo soki oluka papa JC mpo akatela yo tissu oyo nyonso. Et puis soki olingi, abendela yo bana boye, abendi-bendi et puis asali yo mpenza chignon bien, surtout soki ozokende fête. Là en tout cas na conseille yo oluka papa na biso JC Coiffure, la main magique. Voilà, obendi mpenza chignon bien, très bien. Awa chignon ovanda bien te, loka papa JC aza te, donc nakovandisa chignon bien te. Donc obendi boye, voilà, osali boye, bomoni elongi. Surtout soki ozokende fête, bandeko, soki ozokende fête, il faut vraiment, faut être belle. Donc il faut, bandeko, nga conseillera toujours bandeko na nga na page Facebook na nga, na conseillera toujours ke motu fo amilinga. Donc fo komilinga avant mobali nalinga yo makasi. Yo moko na fo banda deja komilinga. Alors so omilingaka, okotika nzoto na yo te, komitika te. À part ça, bandeko, tosalaka bambongo, tosalaka eza mpona nini? Eza mpona kodépenser, mpo osala, osomba eloko omoniki eza important, osombi. Voilà, il faut komisala belle. Nalobaka toujours na page Facebook na badirect nanga, presque tout, nalobaka ke mwasi ya mabe na mokili aexistaka te. Donc mwasi ya mabe aexistaka te. Pourquoi? Mpo mwasi okoki kokóma mbongo, okoki kokóma kitoko soki olingi. Bandeko, mama Tasi, mama Tasi de Bundes, soki olingi. Eza na basi mosusu babotama kitoko makasi, Nzambe asala bango mpe ya wow, mais vu que basimbaka nzoto na bango bien te, donc beauté na ye kuta ekenda nango na mai, ezalaka nango so na importance moko te. Mais par contre mwasi mosusu omona abotana kitoko makasi ya koleka te soki nde nini, mais vu que asimbaka nzoto na ye bien, omona beauté ezobima kaka, beauté ezobima. Donc akoma obima kitoko koleka kutu mutu oyo abotama déjà kitoko. Nayebi te bandeko so bokocontredire nga, mais en tout cas eza eza nini oyo nga namonaka na mokili. Donc la plupart ya bato, eh, surtout bato bamitikaka wana, vraiment namonaka c'est comme si beauté na bango ezala susu na valeur te. Donc eza lokola teint te, faut oyeba kobongisa yango. Makambo nyonso na nzoto babongisaka yango. Suki soki eza saleté, bandeko, okozala no na teint kitoko, okolata no babiloko ya so ya combien, ba 5000, soki ba Versace, bayoshi, banini, suki soki eza mabe, ezalaka toujours zéro. Donc suki, soki totali bien, suki eza base. Suki eza base, bandeko. Suki kabelu oyo eza base, eza base. Donc okoki jamais kosala n'importe quoi sans pourtant obongisa suki na yo. Tobandaka toujours na suki. Mama Filo Masi, tobandaka toujours na suki. Mama Bela, oui, Tata Nana TV, toujours tobandaka na suki. Donc suki nyonso eza propre, ata olati no simple. Bomoni ngai natinaka robe na yo ya moins cher, mais naza bien. Pourquoi? Po suki eza propre. Suki soki eza bien, donc makambo ekotosa. Voilà, bandeko. Donc modèle 360 na biso yango oyo. Et modèle 360, avantage eza que okoki kolata yango lokola lace frontale. Donc soki tolati yango boye, soki tokitisi boye, par exemple, tokitisi par exemple boye, là ekomi modèle avec lace frontale. Avantage ya 360 yango oyo. Donc osala presque tout, okomisa yango lace frontale et puis okomisa yango lokola modèle ya closure. Mama Rita Vegas, donc osali boye, obimi. Soki olingi, okoki mpe kotia yango mondelo, ofongoli yango n'importe où. Soki otia mondelo na mopanzi, kaka yo. Soki otia na katikati awa, kaka yo. Eza modèle 360, osala nyonso oyo motema nayo kolinga. Avantage mosusu, troisième avantage, suki ya maboko. To so osali yango suki ya maboko, okangi yango mpenza suki yango, oke mpenza na salon, bakanga yo mpenza, osenga bakanga mpenza suki ya maboko, ya suki ya maboko eobima lisusu wow makasi. Bandeko, en tout cas kabelu eza vraiment important mpona moto nyonso. Et puis nga namonaka échangeaka toujours mwasi. Donc ndeko alati synthétique, élastique akobima bien te, mais par rapport à moto ya kabelu, toujours bomona différence. Et avantage na biso ya monene eza déjà ndenge natondisaka baperruque. Vraiment natondisaka baperruque makasi. Bino ozomona perruque ndenge eza kotonda, ya kotonda mingi, ya kocommenter awa eza te, parce que ozomona déjà ndenge perruque eza plein, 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 plein. Voilà, mama Carlotte Akiala aza na ye. Oui, mama Alida Kitambala. Donc mama Alida Kitambala, soki na posa oyeba ndenge natekelaka yango, benganga na +32 466 18 24 63. Donc obengi na opesa bainformation nyonso ozala nango besoin. Et soki ozwi nga te, tikelanga message, s'il vous plaît. En tout cas, soki moto atiki message, na rappelaka toujours. Bandeko mingi bazalaka, soki abengi, omona obenga noka une fois, après otiki. Non, benga deux fois ou trois fois. Peut-être naza motu, téléphone ekotika n'importe où. Balelelanga mpe mama oyamba te, Karine, oyebisa yo. Te, na change. Bango moko yambanga na mpasi, mosala eleki. Mais à part ça, ça va déjà, parce que site lokola ezosila, à part ça, naza mpe nazwi biso motu, bomoni ke et ça va aller. Donc so bozwi nga te, nga na opesa numéro ya moto ozosala oyo bakosala nanga. Donc so bozwi nga te, bokoki toujours kobenga ye. Voilà, bandeko. Namoni bandeko mingi bozokoma: "Ah Karine, tosepeli ndenge tomoni." Mais akendaki wapi? Akendaki wapi yango, Karine? O yo okendaki wapi, Karine? Bon, sikoyo bomoni te na banini na ba azali toujours connecté. Nga azokamwa mpo bato mingi bazokoma: "Karine, nasepeli nde namoni yo." Akendaki wapi? Azalaki ne kaka, akokende wapi? Eh, voilà, toleki. Et puis si mpo nayebi te, peut-être nga nayebi te, peut-être okendaki soki wapi, soki okendaki voyage peut-être. Karine azalaka avant bima, ata so ozokende pa Majaki, ayebisaka nga. Donc soki nga naza informé te ke akendaki soki wapi, nasiki azalaki nde na ndako, parce que so azobima, chaque fois so azobima, atindelanga message po ayebisanga ke ake esika boye. Ngai moko mpe so namoni ke nayoki ye te, mpe namoni ye te na baréseaux sociaux, toujours nasala effort ya kobenga yo, benga, kotindela message mpo natuna soki aza wapi. Azali na ndako na okende wapi yango na ndako ndako kitoko kitoko boye atika yango ata bino moko vraiment. Na mbeto na ya 6000. Atika so mbeto ya 6000 akende wapi? Ah, ata bino moko vraiment. Bino bomonaki jour nakendaki nakotaki na chambre na chambre carré. Balobi carré balobi nabimaki wow. Kasi na mbeto. Tuka bato eza no na chambre koko bongisaka. Siko ta chambre bongo ke tika okende wapi carré. Eh, donc chambre ebimisaki nga wow. Carré, il fallait que ça vidéo na chambre. Pourquoi tu nga? Ah ouais. Po balobi kuna na bimaki wow. Ezalaka te na chambre. Balobi chambre ya 6000. Ah okende wapi? Atika chambre ya 6000. Meme nga na kolinga te. Nakolinga te. Natika chambre ya 6000 kaka boye nakende. Akokende wapi? So bozoluke bozozwa ye te bobenga nga botuna nga akendanga akendaki te aza kaka. Ndako kitoko kitoko boye otika yango mpo akende wapi? Voilà, donc oyo sikoyo tozongi na makambo ya kabelu bandeko wana ezali kaka mpona korigole mpe mais nde Karine akendaki nulle part aza na biso awa akokende mpe nulle part akocontinue toujours kozala na biso awa na Belgique. Donc asi azonga Belgique boye aye pour du bon. Voilà bandeko oyo sikoyo eza avec laisse frontale. Moi nde nalobaki wana ezalaki avec closure. En plus oyo eza vraiment ba ondulé oyo ezalaka mike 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 et là oyo natie na mutu eza avec laisse frontale bandeko. Toujours presque la même chose, eza la même fonction. Donc okoki toujours kokanga suki ya maboko nde nalobaki soit obendi yango boye. HD la merveille, HD la merveille. Voilà ma sœur HD la merveille, I love you. Jessica na ngai, moi c'est papa Livy, na lela yo fort oyebi. Voilà, donc obendi boye. Et puis na monaka modèle oyo, Karine loba mwa malembe s'il te plaît. Et puis na moni modèle oyo namona ebongisaka nga makasi. Moni so obendi boye, awa siko lâcher, kasi mo lâcher. Soko olingi okoki kokende pa papa JC. Donc tant obendi oshino liboso, surtout so ozobala bandeko. Soki ozobala kokende mosika te. Soki ozobala osaka na deux modèles ya ba perruque mpona kopona. Soit obali otie modèle 360 oyo nasimbi ou oye kotia oyo natie na motu sikoyo. Mama Alphine Eso, nayebisi bino. Mama Beltani, ah, c'est Anne. Anne, ça va? Mama Donarita la madre, nayebisi oyo sikoyo namona so nabima na elongi ya Mama Rose. Anniversaire ya mama ya Karine. Awa sikoyo boye nabima mpenza na elongi ya bonga moko bape tosala mwa snap. Awa sikoyo boye nabima na elongi ya Mama Rose. Bato bayebi mama bayebi. Donc à chaque fois nabenda boye nakanisaka kaka mama. Donc bendi ntango nazo babenda. Ah oui. Ah ça c'est vrai. Si si, tosala kutu vidéo hein. Eh un an ko. Mawa hein. Ariachou, nzambe apesa kimia. Courage ma belle. Mawa vraiment. Voilà, donc so olingi otiango boye. Boye, omatisi, otie boye, donc olingi yango mwa moke, otie boye. Bomoni bande. Donc otie boye, yeba na kena no salon te, mais nabwakami déjà boye. Bon sikoyo so oke salon. Donc so oke salon obima so waouh koleka. Bande so bozosepela yango botielanga ata mwa bakere mpona comprendre que non ba perruque yango ezosepelisa bino, eza mpe important koyeba soki c'est bon ou pas. Donc oyo eza modèle 3, modèle laisse frontale, ezala vraiment kitoko makasi, idéal surtout soki osala feti, surtout soki osala mariage ou bien anniversaire, n'importe quelle feti, ndeko mwasi somba perruque avec laisse frontale po obima susu wow koleka. Nalobi te ke closure modèle Naomi ebimisa moto kitoko te, non. Modèle Naomi ebimisa pe moto kitoko makasi, mama Noëlla la belle africaine. Yango pe ebimisaka moto kitoko, mama Fanny Kimeya, Kineya, Kimeya ebimisaka kitoko makasi, mama Blandine pour tout de moi-même, mama Blandine Zaka vraiment. Mama Blandine Zaka oza na posa ba prix. Benganga na plus 32 466 18 24 63. Maman Chantal Makaya, oui, eza kitoko makasi, franchement, eza parmi ya ba perruque ou bien modèle oyo erataka te. En tout cas oyo vraiment erataka te bandeko. Ata soki oza na mbunzu kobanga te. Po bato mingi, ah maman olingaka aza na mbunzu, non, eza problème te. Soki oza na mbunzu, kitisango mwa moke boye. Senga coiffeur na yo be coiffeuse na yo akitisa yango mwa moke, abomba mwa mbunzu moke. Voilà, okitisa yango mwa moke, c'est bon. Mbunzu omonana te. Au contraire, nga modèle oyo na conseille yango nde mpona bato oyo baza mpenza nde na mbunzu, parce que moto nyonso aza na mbunzu so abendi chignon, abimaka so kitoko makasi. Et puis nalobaka toujours, bandeko, to il faut pas tozala, il faut to arrêter d'être complexé. Soso oza na mbunzu, komisa mbunzu no yango ya fier. Nga alobaka toujours, napesaka conseil na page Facebook na nga, na badirect nanga souvent nalobaka toujours: eloko nyonso omoni ke dérangeaka yo, parce que défaut, moto nyonso na mokili azalaka na défaut, moto nyonso. Mama Mireille Mofundo, merci mama. Biso kayo mana mana Antoinette, oui, oyo mpenza ya Karine, modèle ebongisaka nga, non? Oyebi oyo nakutaka nango na feti, tosala 20 oyo mpenza so bavandisi yango bien. En tout cas, franchement, pourquoi? Mpo ebimisaka sikoyo elongi nyonso. Donc ezalaka te ke ebomboma libundi, non, ebimisaka vraiment elongi ndenge eza. Donc ezalaka vraiment kitoko, franchement. Oza yango te, Karine? Wana nga aza Olga Kabelo te. Lelo kafuna pesa yo, Karine. Lobi orataki ye, lobi moto nyonso akutanaki na ngai lobi azwaki kabelo, parce que sengo nazalaki nango. Mais oui, orataki, je te jure. Mutu nyonso akutaki, quatre personnes. Yaya, ngai ayebisaki yo mwana azozwa diplôme, yaka. Ah, voilà, orataki. Peut-être lobi elingi ozwa no perruque ya lace frontale, parce que lobi ezalaki so osengaka kaka boye: "Eh mama, zwa, zwa, zwa." Soki osenga, zwa, zwa, eza problème. Tobandela, yaya, esengo ezalaka une fois na vie. En tout cas, bato nyonso bazwaki kaka na telefone déjà tokos mpo esengo nazalaki nango. Kari namonaki na mibamba mabe, nasala nini? Voilà, bandeko, Karine. Donc Karine, ozanga lace frontale wana, nga aza Olga te. Karine, tala bi oza na lace frontale. Nango te. Oyebi oyo nasala clip ya youth, nazongisa nango te. Yo ata ozalaki nango, okobongisa yango mpe te, okoka yango mpe te, Karine. Donc ça va boye. Et puis na clip kasi asombela yo te, tina mbongo papa, tina mbongo, Karine. En plus, même na clip eza parmi baperruque oyo ebongisaki yo koleka lisusu na clip, hein? Voilà, et surtout papa juste avandisaki yango bien. Donc so olingi, okangi suki ya maboko, osala nyonso oyo motema na yo ekolinga nyonso. Mama Niao Suzuki, nyonso ya nyonso. Donc mama Pedro Abidul, mama Paula, mama Paula Abidul, ndeko Matuvanga, kobota elengi. Ndeko Matuvanga, kobota elengi, surtout soki bana bazotosa, bazoka mwa moke, esalaka vraiment bien. Mais ya important eza kaka prière. Vraiment, bandeko, totika bana kaka na loboko ya Nzambe, parce que sele oyo akolisaka bato, sele oyo abokola, nga alobaka, oyo abatelaka, ezalaka Nzambe. Donc eloko eleki prière na mokili oyo eza te. Donc oyo ekomeli bana na nga, soki totali bien ti baréussite ya boye, eza grâce ya baprière. Pourquoi? Mpo mama alakisa biso kaka nzela moko oyo eza nzela ya Nzambe. Donc ndeko mwasi, ndeko mobali, comme conseil tant que maman, malgré topesaka bana baconseil, malgré tozofutela bango baclasse ya bien, malgré, malgré, malgré tout, mais il y a important, le plus important eza toujours prière. Eloko eleki prière eza te. Soki na posa ya réussite, ozala na réussite na vie na nyonso osalaka na vie na yo, donc ezala commerce, caillou, je sais pas quoi, prière. Tia d'abord Nzambe liboso, omonaki makambo na yo ekomarche. Longwa na babêtise, longwa surtout jalousie. Jalousie, motema mabe efutaka bango te. Donc prière eleki nyonso, prière yango nde eza base. Bandeko, bomoni baperruque tosilisi awa. Voilà, tosukisi makambo ya baperruque. Et puis toza na modèle Naomi oyo namemi yango kutu te. Baperruque mingi natiki, nabosani, bosani na ndako. Lokola modèle Naomi, yango erataka te. Bobi wig erataka te. En tout cas, nyonso oyo okoluka, vraiment nyonso ezali. Bandeko, bolike côté page, côté YouTube ya Karine, bolike vidéo, s'il vous plaît, mpona koaider mpe ndeko na biso Karine la Baronne, mama YouTube oyo nalobaka toujours ke mama YouTube azalaka moko. Voilà, oui, jalousie efutaka te. Mama Nkengo Matuvanga. Jalousie efutaka nango te, parce que ata osali nga jalousie, ata oye okoseli nga makambo, et après, et après, donc eza na sens te. Se concentrer na makambo na yo. So oza na bana, se concentrer na makambo ya bana na yo, makambo ya mobali na yo, se concentrer na vie na yo. Bandeko, nga Nzambe asalanga ngolu, e nga atalaka makambo ya bato te. Soki ozwi, na oloba kaka gloire à Dieu. Soki ozwi mpe te, gloire à Dieu mpe kaka, parce que soki ozwi, eza mpe yanga te. Donc motema mabe yango ya nini? Donc eza vraiment important te. Babiloko, biloko mosusu tosala, même soki oye na motema mabe, omwana mwasi ofo alonga kaka, bamisusu ekóma ntina niveau ke akufa ne kaka lelo, ata nakufi bongo. Sikoyo yo moto okóma sikoyo deuxième oyo mokonzi ya kabele, oremplace ki mokonzi ya kabele? Non, elobongo Karine alobaka toujours ke mokonzi azalaka kaka moko. Donc lasi ke jour yo okóma mokonzi ya kabele, okóma mokonzi ya kabele deux, bongo te, Karine? Donc mokonzi ya kabele moko déjà si akenda, akei, akepema na ye. Yo oya okóma mokonzi ya kabele deux, loko oza kaka déjà deux, donc eza déjà na se déjà, parce que oza deuxième. Omoni, toyolaka première place eza lokola Karine. Karine donc déjà lokola azwa déjà titre wana ya kimama YouTube, ekolongwa lisusu te. Esili, esili. Ata bamama YouTube mosusu baye ata 20 mpo bakoya na bango, mpo mokili esalama bongo. Mais même si bakoya, toujours bakobeta, toujours bakotikala kaka kobeta lisolo ya Karine moko boye aleka na bandeko. Nayebi te soki nazoloba mabe na ndenge ya polémique te, sans polémique, eza nature, mokili esalama bongo. Eza lokola biso na Ngola, président nani, José Edouard, malgré azalaki nani na pouvoir, awumelaka na pouvoir, mais tobakolobela toujours Netu. Netu akufa ne kala. Donc eza bon, c'est comme ça la vie. Mobutu ti lelo akufa, Mobutu akenda biso kuna na Congo, mais ti lelo tolobaka toujours, toujours makambo ya Mobutu, non, Karine? Donc ata tozoloba Kabila o nani ye, toloba toujours Mobutu, non? Donc c'est normal. Donc Karine akoleka nde na YouTube, aleki mpo akoleka, aotika mpe kaka Karine mokonzi ya libela te. C'est normal, mpo na Bible, mpona bandeko batangaka Bible, so botangaka Bible bien, bokomona te baMoïse baya, baJosue baya, baJérémie baya, baJoseph baya, surtout Joseph. Nga Joseph nde vraiment, ah, baJoseph baya, bato baya ebele ebele. Oremarquer ke moto ntango akoya boye, asali, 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 ntina ntan moko boye akotika, koarrêter, moto mosusu acontinue. Mais toujours ntango moto yango akocontinue, moto wana akobetaka kaka lisolo ya moto oyo azalaki avant ye. C'est normal, eza nature. Même nga nakoleka, ezala mpenza moment moko boye, motu moko akoleka lisusu. Donc mokonzi ya bakabeli mosusu akoya, soki ya makasi oyo akoya mpenza avec beaucoup d'impact, oyo ke na nga Olga nakoyokana lisusu te, eza normal. Mais malgré nakoyokana te, na mito ya bato to eotikala toujours ke ah, mama Olga, mama Olga gentil, mama Olga, so ozwi ye na telefone, il faut sepela. Soki osololi na mama Olga, ah, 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 mwasi moko avec beaucoup de douceur, compréhension, bomoni bokobeta lisolo na nga ta moke kaka bokobeta. Donc vie ezalaka bongo. Totikala biso motema mabe mpo efutaka nango te. Au contraire, nga azala so moninga asala eloko ya bien, nabetela ye toujours maboko. Pourquoi? Mpo ntango ozosepela na lipamboli ya moninga, Nzambe akosala nini? Nzambe akokanisela yo mpe. Mais ntango yo oza motema mabe mpona lipamboli ya moninga, okoavance te. Bandeko basi, voilà, wana ezali kaka conseil. Donc oyo eza lace frontale na biso ondulé, eza India Air nde bozomona, baindienne bozomona, eza ba indienne, indienne tokos makasi, HD la merveille, ma sœur chérie. Donc indienne kitoko makasi, modèle avec lace frontale. Natiaka yango même teinture yango, bozomona tissu oyo echange couleur mpo natiaka yango teinture ya noir. Pourquoi? Mpo teinture ya noir ebimisaka su motu plus clair. Donc soza na mposa obima susu plus clair, donc oza na éclat, oza na besoin ya kotia perruque ya noir makasi. Omona ke te na yo, même si te ekiti moke, soki olati perruque ya noir makasi obe ya bacouleur makasi, ekopesa yo so mwa éclat. Voilà, donc lace frontale na biso yango oyo, modèle oyo naza nango kaka na 28 pouces. Donc non, nakosi, pardon, bolimbisa, nabosani, naza nango à partir ya 24 pouces. Donc 24 pouces nango eza, 26 pouces ezali, 28 et 32 pouces. Donc nazaka na 4 tailles: 24, 26, 28 et puis na 30 pouces. Voilà, mpona bandeko baza na mposa koyeba oyo nasimbi so eza combien de pouces, eza 28 pouces. 28 pouces na biso yango oyo, modèle avec lace frontale, bandeko. Donc bandeko, conseil gratuit, zala na plus ou moins deux ou 3 perruques ou plus même. Pourquoi po echanger yo elongi? À chaque fois baochange baperruque, ebanda mpe kochange yo elongi. Et puis toza na kaipira na biso toujours, oyo ezalaka top top de top, oyo erataka te. Kaipira na biso yango oyo awa tokati yango te, na kokata yango mpe te. Normalement tokata yango awa boye, okati kati, mais nga na kokata te, na kotia yango kaka mwa boye mpo bomona, bozala quand même na idée. Voilà, eloko eza important, soki olati perruque ya boye, ezala toujours mai mai. Mama Edouard Jeannette, boa tarde, mana, tudo bem? Non. Mama Jula la baronne. Donc mai, bandeko, mai nde makambo, parce que kaipira na kashadu, soki otia yango mai te, ebimaka kitoko te. Bandeko, eloko toujours faut bokanga, chaque fois kotia bakaipira, il faut pas kobosana mai. Donc soki otie kashadu, otie kaipira, il faut toujours kopenser na mai, même si oza na baproduit nango, kobosana kotia mai te, bandeko. Et puis awa boye ezala mokuse, parce que là na kokata te, vu que naza epa ya Karine, moyen nabebisa salon nini, cuisine eza te, parce que navandeli kota cuisine, moyen nakata eza te. Mais normalement ezalaka boye. Karine, oyo ayo eza wapi o? Na chambre. Nalakisa? Opesa, nalakisa bango. Napesa lisusu? Te, mpe nalakisa bango te, eza mosika. Mpona panza yango ekota na banini ya pembe, oyebi yango. Voilà, donc boye, et puis tokata yango awa na boye. Malheureusement omona yango mpenza bien te. Karine, oza ciseau? Non, non. Eza wapi? Na nsima, no, na tiroir, non, na tiroir baluto. Bandeko, bolimbisa, parce que boye bomona yango bien te, il faut nakata bata mwa moke. Nakata ata mwa moke, malgré naza kota cuisine, mais nameka kokata moke kaka. Pourquoi? Mpo bomona, parce que boye bomona yango bien te. Donc faut toujours kokata, ozotala mesure ya mbunzu na yo. Yango bomoni, bato mosusu nakataka te. Pourquoi? Surtout soki oyebisi kaka mama oyo aza moto ya mbunzu, na préféré okata yango na motu ndenge nazosala, na motu na yo moko. Pourquoi? Mpo ozwa mesure ya mbunzu na yo. Oza na besoin okata yango mingi te, moke kaka, kaka po epesa yango, opesa yango mwa forme. Et puis donc ozotia boye, otie na yo kaka boye, et puis après otie mai mai. Mai nde makambo. Donc en tout cas na baperruque toza vraiment na besoin ya mai, surtout bakashadu boye, bakaipira, tozalaka vraiment na mai makasi, mposa ya mai mingi. Voilà, bandeko, boaime, boaime vraiment vidéo. Ndeko nyonso alingaka Karine, boaime, boaime, osala bien makasi. Soki olingaka Karine, aime. Soki olingaka nga, aime vidéo chez Mokonzi Officiel. Toza en direct chez Mokonzi Officiel. Bandeko, bokende kotisa mpe Karine bavues kuna. Bato na ngai ya Facebook, so bosilisi, bokende mpe koaime chez Mokonzi Officiel, ekosala bien makasi. Voilà, tie boye, obongisi yango kaka mwa moke na kati yango mpe mwa mokose. Voilà, obimi na yo. Donc so olingi wapi kitambala, surtout so olati yango boye, ozwi sikoyo kitambala na yo boye boye, otie nga boye. Sikoyo nalingaka sikoyo nde boye, otie boye, surtout bato bayeba kokanga yango bien. Tie boye, obimi, okei oni boye, obimi, okei, obimi mbala moko mwasi ya poids, obimi mbala moko tokos, donc obimi mpenza vrai africain. Voilà, donc oyo eza kaipira na biso, yango erataka te, eza parmi baperruque oyo bato balingaka mingi mingi. Mama Maria Ekiana, bonjour mama. Mpo nini te? Nga asala yango te, mais soki moto osala yango soki. Voilà, bandeko, donc botie boye, c'est bon, obimi e okobima kitoko makasi. Mama Jula la baronne Mwanza, kaipira erataka te, bandeko. Voilà, namoni tosilisi côté baperruque, et puis nalakisa bino mwa quelques robes parmi ya barobe oyo nazoteka. Eloko nabosani eza kashado na biso. Donc kashado oyo mpe ezalaka bien, ya mokuse toujours. Bozala nalata kashado na ndenge mopanzi, oyo mpe erataka te, bandeko, oyo erataka te. Kashadu, nga kashadu penza franchement, so alati kashadu amonaka erataka te. Nayebi te bino so bokoloba nini, mais namona c'est comme si kashadu nde moto ebongisaka nga koleka ba modèle nyonso ya ba perruque. Non mais se nasala yango bayebi soki ocomprendre omonake nasala yango c'est tout. Maman Florentine, Maman Florentine José, bonjour. Bonjour. Donc oyo soko kashadu ya mopanzi. Ndeko na biso Dynastie l'étoile, hein? Dynastie l'étoile, na pesi yo bambote ebele. Dynastie akoti. Te, ye moto atonga yango, atonga perruque, ye moto atonga. Donc, Dynastie moto atonga perruque oyo. Donc, ye côté cachade asalaka ba jeu te. Tande atondisaka biso ba cachade. Voilà, donc bozomona mai kaka bandeko, oza na eloko osala te. Ke oboye, soki oza na posa etonda lisusu, ofongola fongola yango, donc openya yango mwa moke, mposa openya yango obimisa yango lokola afro bandeko. Soki obimisa yango lokola afro, donc obima lokola tina tina, boyebi tina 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 nani kutu, ezalaka tina soki nani yango, omona obima bongo. Et à chaque fois ngai alataka boye nakanisa toujours Maman na biso, ndeko na biso Marie Misamu oyo akenda, que son âme repose en paix. Ye moto abaolinga biloko boye oyo etonda makasi boye. Voilà bandeko, donc oyo eza perruque na biso ya kashadu, eza 14 pouces. Mpona bandeko baza na posa oyeba taille na yango eza 14 pouces. Bomona ndenge eza. Donc toujours faut pas kobosana kotia mai. Soki olingi okoki kocoiffe yango mwa moke. Donc bacoiffe yango ka moke. Moke ocoiffe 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 po ebima susu kitoko makasi, okoki toujours kocoiffe yango. Voilà, ozomona sali boye boye, olongoli longoli babu, donc olongoli babu et puis c'est fini. Bandeko omoni, donc nasali mingi te, natie kaka mai na, donc opose perruque no na motu, ozwi mai na yo molangi oyo tozanga yango te na bandako, toujours otie mai na yo et puis olekisi misapi et c'est bon. Donc facile comme bonjour. Et en plus, modèle oyo ebongisaka presque mutu nyonso. Presque. Ozala na mbunzu, ozala na mbunzu te, okobomba. Soki olingi, okoki mpe kotia kitambala no boye. Kangi yango siko na ndenge boye. Kangi yango siko boye. Kangi yango siko boye. Okangi boye, soki olati ba robe na yo, ba robe africaine, okangi mwa foulard na yo boye. Okangi, obimi, okei. Donc otie no kaka boye simple. Hein, surtout bato bakangaka mpenza bafoulard comme il faut, kangi yango mpenza bien, obimi na yo toujours obima no kitoko. Donc soki okanga yango na ndenge soki banini kaka yo. Maman Bobo Germaine, soki wapi Karine? Mais Karine azola, ozoka ye te. Maman Germaine, Maman Germaine, Maman Germaine atuni wapi Karine, ozoka ye te. Maman aza na ye. Ngai nazokama nde bato bazotuna ye mpo nayebi te soki akendaki wapi, nayebi te. Mama Wivine Mokuba, oui, eza vraiment tokos, kasha de rataka te bandeko. Donc baperruque oyo moto akozanga te, eza, donc eza parmi ya baperruque oyo moto akoki kozanga te na vie. Donc eza lokola ba bobi wig. Bobi wig eza coupe carré oyo esukaka biso awa boye ya lisse, eza lokola ba kashade oyo. Donc eza idéal mpona mosala partout parce que epesaka mosala mingi te. Donc otie no kaka boye, obimi, okei. Bandeko, soki okende par exemple feti, obongisi yango bien, openye yango mwa moke kaka, openye openye, après c'est bon. Voilà, donc c'est un peu ça bandeko. Bolimbisa, namoni ndenge soki ekoti nga na miso. Voilà, donc otie no kaka boye, obimi, okei. Voilà, rachat na biso yango wana, mai toujours, donc obosana te. Et pour conclure makambo ya kabelo, nalingi koloba kaka ke korappeler, koloba ke modèle nyonso ya kabelo existaka, nyonso oyo existaka na monde ezali. Eza impossible na bango nyonso boye parce que na déplacé même na ndako, nalakisaka jamais nyonso mbala moko. Pourquoi? Mpo bokobosana bamodèle mosusu eto eto ekoma ebele, ekoma motu mpasi. Mais ya important, toza na modèle Naomi ya lisse oyo oyo mutu, presque mutu nyonso alingaka Naomi na biso. Eza toza na bayaki na biso ya mikusi oyo nayoki kolakisa wana. Toza na bakashado, kashado mpe ezangaka te. Toza na bakabeli ondulado ezali, toza na kaipira, bakaipira ezali. En tout cas presque modèle nyonso ya bakabeli oyo bolingaka ezali. Mama Tina Perle Psychologie Seko, I love you ma sœur. Voilà, donc ezalaki bongo makambo ya ba perruque. Mama Paula Abidul. Joujou. Florentine José. Ah, ya Mireille depuis Leward, ya nanga depuis Leward, hein. Olingi oyo nalakisi ya Mireille. Yo pena blague à part, oyo ekobongisa yo makasi. Ça c'est vrai. Ekobongisa yo penza. Par rapport à elongi na yo, modèle oyo ebongisa yo makasi, makasi. Lala belle, lala belle. Voilà, donc oyo ebongisaka nango moto nyonso modele nalati erataka te bandeko bomoni nasali mingi te hein, parce que bokoki mpe kobongisa yango avec euh, beaucoup de patience bozwi vraiment temps na bino nalobaka toujours soki ozolata kabelo fo ozwila yango temps ozwi vraiment temps ya kolata ozwi temps ya kobongisa koklasse yango bien eloko ezaka important otali forme elongi na yo eza très important tala elongi na yo ndenge nzambe asalela yo so omoni ke non ate na elongi na ngai namoni nakende yango so mwa mopanzi boye eza problème te oye nango so mwa mopanzi ezaka likambo ya kopusa yango kaka boye ngai ngai alingaka eboma mwa lisu moko donc ezala kaka lisu moko problème mpe eza te obanda omona loka na lisu moko boye mais eloko eza important mai mai vraiment na calcium eza super important hein Jessica Jessica mwasi ya papa Levi mai eza très très important non naza na posa nakende feti mais lisu moko kaka hmm, eza problème te au contraire c'est bon oh non naza na posa eya nango kote ya katikati boye oye nango kaka boye voilà oye boye donc oyo boye okomi au milieu donc soki omoni ke yo na katikati nde moto ebongisaka yo eza problème te okei nango boye mais normalement modèle oyo nde batongaki ndenge ndeko na biso dynastie letoile atongaki atongaki yango vraiment mpo eya na ndenge ya mopanzi bandeko bolimbisa namoni kabele ekoti nga na miso bolimbisa bandeko nabimisa suki moko ekoti nga na liso bolimbisa pardon Non, mais ça se fait pas. Tu me poses des questions, Mais, mais oui, mais pourquoi Vous poser la question bon. Mais, mais c'est pas grave, hein. Pourquoi tu toi aussi tu peux me faire ça Quoi Mais bon. Voilà bandeko nazongi bolimbisa nga vraiment parce que soki moko ekotaki nga na miso ekomaki koderange nga voilà otie no kaka boye nga lokola nga na elongi na nga na opréféré ezala nango mopanzi bandeko Mami Paris alobi la baronne loba nanu. Aloba nini o? Oh? Loba bayoka yo Karine. Hmm? La Chine, ba bisous, ba bisous. Maman Esther Kalonji alobi Karine tomesana komona yo. Lakisa elongi pardon. Aza na ye. Nazali awa yebisa bango a bolingo ezonyokola nga. Maman Donna Pindi, muito obrigada mana. Maman Zuza Maba. Mm. Merci maman. Magabi depuis London. Merci maman. Karine aza boyebi ke ezokamwisa yo okendaki wapi Karine obobelaki nga obebaki okendaki voyage Non, n'allez pas ma Jackie na sécurité. Si azali bandeko azali akokende wapi si nalobaki na bino voilà tosilisi makambo oyo etali bakashado banini tosilisi epuis tokoti na makambo ya barobe mpo tosilisa parce que là temps mpenza epusani donc nakokende mpenza mbangu mbangu tokaki makambo ya robe boye ifo natelema mwa moke mpo nalakisa bino barobe barobe eza simple très simple très bien mpo na ete eza plus mpo na ete nakopusa vraiment mwa nsima boye parce que là loka oyo boye nalakisaki yango déjà epa na nga oyo etikali moko donc biloko barobe tout nazolakisa lelo eza kaka moko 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 nyonso etikali kaka moko moko donc oyo boye etikali moko nde bozomona eza molai ntina se Donc so olati boye, surtout bato ya pembe, meme mutu mwisi oza mwindu, ba donc eza automatique. Donc so olati robe ya couleur oyo boye, directement éclat. Donc il faut te na yo opesa éclat moko boye parce que couleur déjà eza kitoko makasi. Donc là la belle, hein? Maman mami, maman Marie, maman mami. Maman Fuji, maman Fuji, on a lati eza kashadu. On a lati sikoyo eza kashadu. Omoni bomoni eza otonda eza kashadu. Soki obengi loba kaka kashadu. Yo olobi kaka brésilien na mai, mpo na Congo tobenga yango brésilien na mai. Pourquoi? Po donc yango totiaka mai mingi. Raison pour laquelle tobenga yango brésilien na mai. Napusani boye, mpo nazongi vraiment nsima mpo bomona ba modèle ya ba robe. Eza vraiment ntina se oso ozwi talon moko boye omati sikoyo boye très bien. Donc obima toujours kitoko mais na prix ya se. Donc pembeni eza boye, robe moko kitoko, très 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 kitoko. Mama Leya Lukengo, prix ya nini o mama? Ya perruque ou bien ya robe? Voilà, ba robe eza cher te bandeko, ba robe eza vraiment moins cher. Soki na posa ya robe obengi nga, okozwa robe ya kitoko makasi. Oui, maman Esther Kalonji, oui, na souhaité déjà mère Fache ba mes condoléances et après direct na obenga mère Fache. Xbox pe wabi akufeli so papa. Ah papa Xbox, na papa papa Xbox mes condoléances aussi. Nzambe alola. Eza solo na moni na commentaire, je sais pas. Ah soki eza solo Nzambe a apesa. Oh, donc na téléphone na mosusu s'il te plaît na bengi na. Oh wapi? Oyo. Oh ba note la ba commentaire. Oyo. Ma. Voilà. Et puis toza na oyo. Donc eza modèle mon côté, donc pourquoi na loba eza kaka moko moko mais couleur eza presque ndenge moko. Donc eza presque couleur moko mais ba dessin eza différent. Donc bozomona boye olati obimi bandeko, oza na besoin te ke oh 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 oh. Et puis eza toujours na ba foulard nango boye, surtout oyo foulard nango eza vraiment monene makasi. Donc olata pe foulard ya pamba, olati noir noir, ozwi sikoyo foulard otia yango boye. Donc wana olati body moko ya bien, serre corps ya bien, pantalon moko ya taille. Après ozwa kaka écharpe na yo boye, tozwa yango lokola écharpe, otia yango lokola boye. Donc classer yango bien bandeko, faut toujours oyeba koclasser biloko. Et puis otie boye, okoki mpe kotia mwa ne boye. Wana sikoyo na se na yo olati noir noir. Donc awa otie ba ne oyo totiaka, oattache yango awa boye. Et puis obimi bandeko, obima toujours kitoko, wow, mais na prix ya moke. Mama Léa Lukingo, eza cher te, eza vraiment cher te, robe eza vraiment cher te, eza moins cher makasi. Mama Regento, maman, maman Rejeton, ah maman Regento, ah maman Regento, Rejeton. Comment on peut passer? Rejeton. Aza même pas en ligne à connecter. Papa Xbox a connecté, mais c'est ça vrai. En tout cas, mes condoléances, papa Xbox. Vraiment mes condoléances la famille Obimba. Donc, au là, t'as simple boyné dans le goloba. Soki pas otia ngo lokwa liputa. Okoki kokanga ngo lokwa liputa parce que ça vraiment monene bomoni. Eza monene de la se okoki kolatela yango serre corps de écharpe okomisi no yango liputa boye, okomisi no yango liputa, olati serre corps na yo, ovandi no mpe na ndako, okei no mpe église sans problème. Mais pourtant eza écharpe ya robe oyo. Donc on a kangi lokwa liputa, normalement eza écharpe ya robe oyo. Bienvenue sur la Yalo Box de 0 7 eza normalement boye. Donc soit olati yango simple ou okoki kolata yango robe na robe et puis okangi écharpe na mutu. Parce que normalement soki okanga na mutu, là il faut plier. Donc plier mpenza écharpe boye, okangi yango boye bien bien, oplier. Là oya kotia na mutu boye lokola écharpe. Boye, olingi yango boye. Otie boye. Bateka te barata. Nayebisi yo, expérience nde makambo. Karine, bonne expérience. Bazua. Expérience nde makambo. Donc okangi liputa no bien obima toujours kitoko. Yo kolata maputa te Karine. Opesanga na boya Olga. Ah, banda na opianga na miso ba chinois na lata ngo kasi ko. Liputa. Liputa te. Ah bazoluka yo. Yaka bamona yo kokari. Maboma. Mais na te liputa na acoustique, Olga. Omona wana liputa. Ah oui, ebongisa yo makasi. Acoustique wana fo ozongela yango ya kare. Donc oyo sponsorisé. Te mbala oyo sikoyo gospel. Wana mamba nzambe. Wana nga. Wana sikoyo. Donc omona se sikoyo. Te wana productrice. Te wana laisse frontal ozwa. Parce que clip mobimba ezaka laisse frontal ba laisse frontal. Omoni perruque oyo olobi kozala yango te laisse frontal. Donc oyo sikoyo écharpe nango yango nga na osomba oh. Écharpe oyo olinga yango pesa mbongo. Ah mama. Ah, asombela mama, oui. Voilà, eza ngo cher te, bandeko. Soki oza na mposa oyeba baprix, eza cher te, eza vraiment cher te. Bachinoise bazoluka yo, Karine. Mama, ebonga ngai yango, ngai ngai yo, ngai yo. Bomoni loboko ne Karine, yo moko na bachinoise. Avant bamona ngai, fo bafuta nga, parce que bamoni nga trop et puis Apesa mbongo. Exa omona ngai ya trop bêtise sur YouTube. Bazotiela mpe, bobenga nini? Cagnotte, bobenga nini yango? Cagnotte. Cagnotte. My Fashion kumta ndasa cagnotte azwi matanga. Matanga. Il faut ba Nadine bazwa relève. Mama Nadine. Nga bamona ngai te parce que komona nga mbongo alobi. Te, mpo na mbongo kutu te. Mpo ani kasi? E bomona nga to baokomakoma kombo na nga na bayoutube, bakosela nga bamakambo mambo, kombo na nga bachacha bafoto na nga, yango wana nalingisi te, napema. Yo bongo yo oza mama YouTube, c'est normal balobi lo Karine. Bososo batiki mpe olobi oki mama YouTube na yo okufa ti, parce que batiki Karine, c'est fini, hein. Bon, nde fo bakosela nga makambo. Esi omisala nango ti. Ah. Ebongo sikoyo, hein? Yango elesaka bango, esungaka bango mwa fin du mois, YouTube afuti bango. Ndenge sikoyo osala mposa bafuta bango te, hein? Eh Karine, tikako. Voilà bandeko, robe oyo Karine, noir blanc oyo, Nzambe na ngai, ako ndako awa sikoyo fona na ndako nde eza na siko noir blanc po biso décoration partout, tika nzoto, concordance, concordance tina nzoto. Donc olati kaka noir blanc na yo kaka boye, okidisi, parce que oyo normalement eza okolata yango mpe boye. Buka mapeka. Boye. Okolata mpeka mopanzi moko, mopanzi moko, matisi mopanzi. Voilà, Karine, oyebi boye, otie boye, bozela olimbisa, natia mwa soutien boye, mais olata soutien te, soit olati soutien gorge, c'est bon, obimi po awa. Fo soutien gorge, bato nyonso balataka, fo ozala na poitrine na soutien gorge. Te, balataka. Bato nyonso te. Ma soutien ya banini eza ti oyo ezalaka banini, olati oyo etombolaka mabele, eza basoutien nyonso, ezali modèle nyonso ezali. Voilà, donc so olingi. Nga lobi na tosomba soutien gorge, babo otekelanga. Pourquoi? Babi poitrine eleki kilo. Ah bon? Mondela boyi. Eh. Donc nini nini nango, foulard nango yango oyo, barobe moko kitoko, mais na prix ya se prix vraiment moins cher, moins cher. Mama Chanti na kati, so couture eza ndenge nini? Couture eza normal, eza barobe na biso kaka tolataka na Afrique. Couture eza normal, yango oyo nazolakisa, couture eza normal lokola bacouture nyonso. Donc nayebi te soki ozotuna couture par rapport à ça, par rapport à quoi, parce que couture eza normal. Mama Karine Ndomate, ezombote na yo mama, couture eza vraiment normal. Voilà bandeko, donc robe vraiment eza kitoko, noir, noir blanc oyo eza tokos, bandeko. Karine, Karine. Oui. Oza na ceinture oyo totiaka boye, oyo totiaka likolo ya boye, pesanga moko s'il te plaît, parce que okolatela yango mpe na ceinture. So otie so ceinture oyo totiaka awa boye likolo, yo mpe biloko oluka nini? Yo si oklasa biloko nyonso, biloko nyonso kaka fo oluka. Donc eza vraiment kitoko makasi. Oyo boye etikali mpe kaka moko. Donc barobe nyonso nazolakisa etikali kaka moko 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 moko. Eza oyo eza lokola bubu, Olati yo kaka simple, obimi, obongisi suki na yo bien te, na yo kitoko, e oye kozwa robe na yo boye. Eza simple to simple, mais kitoko makasi et puis moins cher. E barobe nyonso toujours ezozala accompagné na foulard nango. Ozwi foulard oyo boye, otie na motu. Soki olingi te, okoki kotia toujours boye na mopanzi, obimi, okei. Donc eza barobe moko simple mais kitoko, bandeko, surtout mpona ete toprofite kolata barobe na biso. Soki oza na ndako, ozokende église, ozokende peut-être rendez-vous moko boye, bandeko, tosala culture na biso, parce que biso na culture na biso, tant que bamama, tant que basi, tolataka mingi biloko ya boye. Pourquoi? Po ebombaka nzoto na biso mobimba. En tout cas so olati boye, obima mwasi moko. Nga amonaka boye, ça va quoi. Donc namonaka vraiment boye tosalaka culture na biso. Mama Chouchou, mama la la belle. Voilà, otie no kaka boye. Omoni couleur kitoko makasi, très très kitoko. Donc eza biloko moko vraiment simple mais kitoko makasi. Toujours na foulard, ezangaka te. Toza toujours na ba foulard na biso. Soki olingi otie foulard, soki olingi te otiki, olati no kaka robe ya pamba obimi. Donc même sans kabelu, okolonga no mpe kabelu boye, ozwi sikoyo kitambala otie. Surtout mama Nicole. Mama Nicole, boloba mama Nicole na de ya Karine. Eh, ma Nicole D. Ma Nicole D na pesi ba mbote ebele. Ya lela ba foulard eh na mutu. Donc okangi boye. Po ma Nicole D na mona ko trop na ba foulard. Namoni olela penza ba foulard. Donc ne boyebi ne ma Nicole D alataka ye ata alati ata alati soki nini il faut toujours akanga boye. Donc okangi même sans kabel awa kabel eza te nga déjà nakata suki na nga e bomoni kitambala ebimisi nga kaka wow. Donc natia sikoyo kitambala ya robe oyo nalati sans kabelo bandeko boye oyo nga na olati yango mpe ya boye boye naye nango boye voilà nakangi nanga kaka boye boye obimi obimi mbala moko propre sans kabelo awa natie kabelo te naza na kabelo te donc obimi kitoko toza na besoin te il faut kaka kabelo kabelo non meme na suki na yo moko okanga sans problème. Ah, mama rejeton nakomande mosusu mama rejeton kasi fo yana osombi nanu oyo eza oyo etikali moko moko ntango osila nde nakokomande mosusu nakokomande te menga moko na voyage nakoya na mosusu parce que ngai nalingaka vraiment makambo ya kokomande biloko te vraiment na evita vraiment kokomande. Je préfère mieux nakende ngai moko sur place. Pourquoi? Po sur place nakopona omoni surtout bakabele bakabele ezalaka très dangereux kokomande yango parce que bakosimisa yo mpe touche. En tout cas nga na nyonso nasalaka je préfère toujours nazala nakende ka sur place même ici na ko dépenser côté billet, mais en tout cas c'est mieux okende parce que barobe yango ezalaka ebele. En plus ezalaka toujours barobe oyo boye po jour nasombaka yango bayebisaka déjà que madame c'est fini lokola esilaki déjà bongo esili. Le jour na okende ekozala sikoyo bamodele mosusu parce que bamidele oyo nyonso eza lisusu te même ici même place batongaka yango eza lisusu te. Mama Bablandine Mputu de moi-même, I love you. Mama Zozo Moyo nayebisi yo donc kaka boye olati na yo kaka boye makambo te ko non bozala nazwa perruque sans perruque ono moto eleki makasi lokola moto eleki makasi ozokoka perruque te ozokoka tissage te ozokoka te donc tissage ekomo déranger yo po chaleur eza problème te mais soki sikoyo eza salité okomi tuna sikoyo na kosala ndenge mwa eloko moko boya vite fait faut kende matonge faut kende abattoir vite fait. Ndeko mwasi zwa robe na yo lata zwa foulard kanga na motu so olingi okangi yango boye so olingi okangi mpe lokola mama Nicole mama Nicole de na biso ndenge akangaka ye akangaka boye namona ye atiaka boye atiaka mingi boye mama Nicole de ye atiaka mingi boye otie bandeko okei abattoir okende matonge sans problème ozwi ka lipapa no ya propre olati lipapa no ya propre ozwi banini bakable na yo boye po ebima kaka mwa donc il faut pe air moko yo moko faut bongisa bongisa ozwi mwa bakable otie otie mwa baboucle d'oreille na yo ya minene esili kingo otika yango boye polele po molunge donc okokosupporte te otia so bachaînette banini non kende simple kaka boye esili otie mwa poudre na kitoko donc tokos. Voilà bandeko. Mon papa X-Boss, ba courage, maman Nadine Mukendi, na biso ebele, maman Mami la douce, ah ya mami, ya mami nanga, depuis Allemagne ya nanga, ba bisous, ba bisous na bana nyonso, bana je pense bakola. Eh. Balobaka libongo ekufa, libongo, eh, pardon, libala ekufaka be, libongo ekufaka te, espèce de moi. Mama mwana na biso. Mama apesa biso mwana kitoko. Kandi kola. Tope komo ezalaka pasi oyo ya Facebook oyo. Kandi Kandiol. Kandi Kandiol Mira, Mirinda en tout cas. Voilà. Donc toyei sikoyo na oyo ya rose. Oyo ya rose bandeko. Donc ba couleur nyonso nazolakisa eza ezokipe te te ke no oza mwindu oza pembe moto nyonso akolata makambo te ke ah non lokola naza mwindu couleur oyo te non couleur eza mpona mutu nyonso. Donc mutu nyonso aza na besoin ya kolata ba couleur, surtout na été, parce que ba couleur frappant boye na été epesaka susu kitoko makasi. Imaginons ke otiaki boye, olatilaki yango boye. Oyo sikoyo exemple kaka, naza na foulard mosusu. Otiaki boye, otieni kaka boye. Bomoni oyo sikoyo rose nango, est ce que obima kitoko te? Olati no kaka, otie kaka kitambala kaka boye, simple, sans perruque, est ce que obima kitoko te? Obima kitoko, ndeko mwasi, mais na prix ya bien, na prix ya se, na prix moke, prix moke, mais obimi propre, propre ya propre. Oke mpe matonge, motu mpe abaluki, abalusi mpe miso, atali yo mpe deux fois kaka mpo olataki robe na yo. Vu que obongisaki yango bien, oklasaki makambo nyonso bien, obima toujours kitoko, mais na prix ya se. Mama Blandine Poto, merci beaucoup, ma sœur Blandine. Voilà bandeko, olongoli, tolongoli. Et puis donc nyonso ezaka moko moko moko, na tikali yango moko moko moko, mais ba différentes couleurs. Presque bamodèle ici eza presque la même chose, presque, presque la même chose, mais bacouleur eza différent. Surtout so olati oyo modèle oyo nalati lelo, so otiango ceinture lisusu, ebimaka kitoko makasi. So boza na mposa komona ndenge ebimisaka moto avec ceinture, bokende na page Facebook nanga, Olga Mokonzi ya Kabelu 2. Voilà, mama Makasa, natali, namoni nini na yo te. Oyo sikoyo ya rouge, mais awa rouge moto edomine toujours na kitambala nango, eza toujours na kitambala. Voilà, yango foulard nango. Barobe nyonso eza accompagné na bafoulard. Bafoulard mosusu eza mike boye, misusu eza minene, oyo kokomisa yango lokola liputa. Donc ete nde makambo, bandeko. Ete yango oyo ezokende, totikali na 2 mois ya été, mois ya juillet et puis août. Totikali mpo na 2 mois. Biso awa na Poto toprofitaka kolata biloko ya boye kaka na été. Voilà, ta yango oyo, commande robe na yo. Benga so oza na mposa kocommander, obengi na plus 32 466 18 24 63. Ete nde makambo. Ngai lokola boye te nyonso, en tout cas awa na Poto nakosilisa kaka boye, nakosilisa ete kala barobe nanga boye. Pourquoi? Mpo nazo sentir à l'aise, naza à l'aise, mopepe ezokotaka de gauche à droite, naza vraiment à l'aise. Voilà, donc otie robe na yo boye, couleur oyo mpe magnifique, très magnifique même. Donc eza vraiment couleur moko wow. Donc foulard nango yango, bandeko, vraiment couleur moko wow, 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 wow. Soki na posa okanga yango mpe na motu, oye nango kaka boye. Donc eza vraiment couleur moko wow. Bomoni, otie no kaka boye, otie boye et puis obimi sans kabelo. Donc awa makambo ya kabelo te, olati no kaka boye, obimi, okei. Bandeko, epa na nga bozomona mama Solange Lukoki, mama Tasi de Bundes, oyo mpe kitoko, eh? Franchement, mama Blani Mputu, eza kitoko, eh? Mama Futu, mama Futuma, je suis en Belgique, ma, maman Futuma, je suis en Belgique. Maman Soleil Mputu, oui, c'est très joli. Maman Solange Lukoki, très très joli. Maman Solange Mputu, ah, c'est très très joli. Et puis, il n'y a pas Karine Bolobinini. Et pas Karine, ma message elongwe. Ba, ba, nini, ba, ba commentaire elongwe. Voilà, donc, otie boye, c'est très joli, très simple. Couleur moko non trop frappant. Oh, eza idéal lokola mpona bandeko nanga Blandi Mputu. Balingaka vraiment bacouleur frappant, frappant bakasi te. Donc bandeko bata bongo, en tout cas couleur idéale mpona bino yango oyo, parce que nga ntango nasombaka biloko, nakanisaka tout le monde, nakanisaka bato oyo balingaka biloko ya makasi, bacouleur ya makasi. Et puis nakanisaka toujours ke ah non, bato baza mpe balingaka bacouleur ya makasi te. Voilà, barobe na biso eza yango wana. En tout cas, ndeko mwasi, so oza na posa ya robe, benga, benga, benga. Etende makambo. Et puis tokoki tobosana te ke toza mpe na opération bongisa poso. So oza na posa kobongisa poso, oza na posa poso no ekóma kitoko, ndeko mwasi, en tout cas adresse idéale eza chez Olga Mokonzi ya Kabelu et Cosmétique. Okoya, soki oye, okokuta barobe ya kitoko, okokuta ba komona yango nini, okuta bakabelo ya kitoko, okuta biloko ya bien. Bandeko, bino boyebi eloko nyonso, soki otangeli yango ezalaka toujours différent. Et là bomonaki nakenda kosala formation ya cosmétique, nasalaki formation ya cosmétique. Pourquoi? Mpona sepelisa bino kaka, mpo ezala te, parce que poso ezalaka très dangereux. Basalaka jeu na baposo te. Bato mingi basalaka makambo omona azosala kaka na loyenge. Nga na part na nga nalingaka franchement nalingaka problème te. Lokola nalingaka problème te, nabanda koteka mafuta depuis 2018 bandeko et na 2020 début 2020 na arretaki. Pourquoi? Parce que nakomaki na idée nasalela yango formation. Et puis mutu oyo ya bango aide nga azwaki ba problème et tout et tout, c'est comme ça na retard nazalaki obligé ya ko arrêter na 2000 na début 2020. Donc et là par la grâce de Dieu nga moko sikoyo nauti kosala formation, donc naza so na besoin te ke mutu aya asalaka ba mafuta non. Pourquoi? Po eza eloko nauti kosala ba formation. Et là bandeko, conseil gratuit naopesa bino, soki oza na posa vraiment poso ebonga, lukanga. Oza na problème ya ba tache, oza na problème ya ba bouton, ba tampon, eloko nyonso luka. Po soki elongi eza bien te, soki eza bien ntango olata robe na yo boye obima toujours tokos, soki otie kabelo na yo obima toujours tokos. Donc tobongisa nyonso bandeko basi, toza toza basi, donc mwasi toujours faut kosimba nzoto na ye bien. Donc mwasi il faut, donc eza obligatoire tosimbaka nzoto kaka mpona mibali na biso te, mais mpona yo moko. Donc yo moko faut bandaka komisepelisa ntango ozokomitala na kitalatala, yo moko déjà faut banda déjà koloba ah wow. Donc yo moko faut banda déjà komilula avant balula yo, bandaka déjà komilula. Nga nazalaka bongo, nga papa na tie alula nga, alula nga te, soki déjà na milulaki na nga mpo na nga c'est bon. Ntango ye aya kobakisa esalaka nga toujours bien, ntango bana bakobakisa esalaka nga toujours bien. Donc mpozala ba résultat bien nyonso eza important, nyonso eza important, important, important. Propreté ya mwasi, faut mwasi faut ozala toujours propre, kosokola sokola ntango nyonso mpona koéviter ba mauvaise odeur. Voilà, wana ezali kaka parenthèse moko nafongolaki kaka mpona koloba que en tout cas bandeko ete oyo bongisa poso, lata barobe na yo ya bien, tia kabelo na yo ya bien, obima toujours chic, obima toujours wow. Voilà, mama Niclette Nzumba, mama, mama Niclette Nzumba Marie, bonsoir maman. Ariechulu yeye, ça va ma petite sœur chérie, ça va Ariechou? Boni bana, boni papa Mike? Voilà, donc voilà, toza wana alongoli donc barobe nde makambo. Et puis totikali na tikali na plus ou moins trois robes po tosilisa, tokomi baa na suka. Nazorappeler koloba kaka ke barobe nyonso eza moko moko, et en plus eza bataille unique, eza yango bataille unique. Oyo nalati eza soki mpe XL, mais bataille yango eza nango kaka unique. Oyo nalati bandeko eza pareil, eza ndenge moko na oyo nasimbi, donc différence eza na couleur, mais modèle eza modèle moko. Botala, botala ndenge eza, omoni modèle eza modèle moko, donc différence eza kaka na couleur. Donc toujours la même chose, okoya otie boye foulard na biso, couleur oyo mpenza kitoko ya bandeko, surtout nde bamari yango boye vert na rouge. En tout cas eza parmi biloko oyo eattiraki nga attention ntango namonaki ndenge batiaki mwa vert et puis bayaki kotia mwa rouge. Voilà, okangi yango kaka boye, et puis kokanga kitambala boye eza na mode makasi, même banani ba Versace, Chanel basalisali babitambala boye parce que eza na mode. Donc botala sikoyo nde eza, omoni mwa barouge wana ezosala kitoko makasi, barouge yango eye ntina se, omoni nde eza na se nango eza boye, donc eye mpenza ntina se, eza kitoko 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 makasi, couleur moko wow. Mama Patrice, mama, mama Patricia, ça va mama Patricia depuis Milou, ça va ma belle? Mama Niclette Nzumba, bonsoir maman. Voilà, donc c'est comme ça, bomoni donc kitoko. So olati boye, lata sikoyo sandale ou bien lipapa ya talon ya rouge. Donc pourquoi mpongo ba rouge ekoti koti wana, so otie sikoyo rouge ya lèvre ya rouge makasi, otie lipapa ya rouge mais sandale mo omati surtout lipapa. Voilà, omati sikoyo talon, omati rouge ya lèvre ya rouge, bandeko ke boleka moto alati Versace, alati soki nini, donc yo olati no simple mobimi wow. Pourquoi? Mpo obalisi makambo no nyonso bien. Mama Teresa, robe ya noir. Robe ya noir ya ndenge nini mama? Na ye soki ba robe yango te mama. Nazo ba robe yango te. Karine yo te kolata robe ya noir? Nayebi te, nayebi te soki eza robe nini nalataki ya noir, nayebi te. Maman Jules la baronne Mwanza HD la merveille vraiment ba robe eza awa boya kosomba bandeko basi oyo siko noir na biso noir ebimisaka biso susu pembe makasi donc soza teint clair ebimisa biso plus clair. Maman Alix reine mère oyo oh, wapi oyo vert oyo vert ngai nalingi nde ya vert ya vert wana kutu nde nalingi makasi ya vert nde nalingi mama mama Alix reine oza suka. Voilà, donc noir na biso yango oyo foulard nango mpe eza noir donc barobe na se na yango simple eza molai ti na se olati obimi oyo eza surtout eza conseillé surtout mpona bato ya pembe so oza pembe ebimisa yo susu plus clair donc barobe nyonso nazo rappele toujours koloba ke nyonso eza kaka moko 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 donc so oza na mposa ya moko en tout cas osali capture d'écran otindeli nga capture d'écran tosala oka capture d'écran tindela nga osala c'est bon makasi donc oyo eza presque la même chose na oyo nalati différence eza kaka ya bacouleur mais eza la même chose na oyo nalati différence ya bacouleur donc eza kitoko makasi mpe donc rouge a dominé en tout cas eza kitoko makasi. Voilà bandeko, tokomi na suka barobe na biso yango wana nyonso nazali nango ya kolakisa nalakisi. Toujours nazo rappeler koloba ke bakabelo nyonso modele nyonso ya kabelo oyo existe na monde ezali nyonso makambo te ke oyo eza oyo eza te non à part modèle 360 ya lisi eza te à part modèle 360 ya lisi nde moto eza te. Botala bleu oyo, bleu oyo mpe makambo toujours makambo echarpe nango mpe eza monene monene lokola liputa bandeko bozomona eza monene lokola liputa donc olata yango lokola liputa donc eza boye echarpe nango yango oyo soki olingi okangi yango kaka désordre okangi yango kaka boye na désordre désordre mais obima toujours kitoko makasi surtout bato oyo bakangaka batambala bien baza toujours na avantage. Voilà okangi yango kaka désordre désordre obimi okei olati kaka talon na yo ya bien c'est tout. To bandeko voilà tokomi na suka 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 vert mosusu susu yango oyo ndeko alobaki vert alobaki vert yango eza nini wa suka vert mosusu na modele mosusu yango oyo echarpe nango mpe foulard nango mpe eza molai eza monene na foulard ya monene makasi lokola liputa bozomona eza kitoko makasi nde bozomona ya boye biloko ya boye ebongana na mannequin olati yango na mannequin comme ça bozotala très bien mais en tout cas nde nazolakisa je suis sûr que bozo comprendre déjà bien mpo moto nyonso ayebi na ye ba modèle oyo plus ou moins ba modèle ya ba robe boye oyo ya vert wana toza mpe na rouge nango oyo sikoyo eza modèle oyo nalati toujours modèle oyo nalati yango oyo awa modèle oyo nalati mais na rouge nango foulard nango yango oyo botala nde basali yango basali yango mpe kitoko makasi bavere oyo bakotisi awa bavere oyo bakotikoti boye yango mpe baye kokotisa na foulard boye kitoko makasi bandeko so olati boye toujours il faut bima wow donc bandeko tosilisi awa vraiment je pense nalakisi nyonso et puis ya suka yango oyo oyo ya suka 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 ble na biso ble nde makambo donc modèle eza toujours modèle oyo nalati la plupart barobe nalakisi sikoyo eza modèle oyo nalati mais différence eza na bacouleur en plus chaque couleur etikali kaka moko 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 ble na biso yango oyo voilà ble na biso yango oyo modèle moko couleur moko simple oyo sikoyo couleur bamama na biso Blandine Mputu balingaka yango oyo donc bandeko merci mpona attention na bino merci mpona temps na bino vraiment nzambe alola akanisa moto nyonso oyo alandi video oyo. Wapi perruque na ngo nalataki? Bandeko, bolimbisa, nazongisa kabela kaka nga mama kabelu sans kabelu mawa trop. Donc nazongisa perruque na ngai ya kashadu, tozongisa ata kashadu boye. Voilà. Donc bandeko, vraiment merci mpona temps na bino, que Dieu vous bénisse. Botika na bino makambo ya kobiyoka yoka de gauche à droite. Bino moko bomoni, boyoki Karine elasiki azali bato nyonso bazokosa makambo ke o asalaki boye. C'est pas vrai. Karine aza akendaki mpe nulle part, akendaki kaka kotala mama Jackie et à part wana aza très bien, aza en bonne santé. Boyoki ye très bien, aza na ye, aza nde na mposa kosala bavideo te ya kolakisa elongi, mais azali. Bolimbisanga, mama, mama Anne alobaka so olobi olobi mela mai. Voilà, en tout cas merci pour l'attention na bino. Nautaki tia koloba ke nyonso ezali, tout nyonso eza disponible. Choupette Officiel TV eza disponible. Oza na posa no mama Olga kabela mokuse, y a pas de problème, kabela mokuse eza, oyo ya milai ezali, modèle nyonso. Ya important eza kaka que so à chaque fois so osali commande, faut toujours osalelanga capture d'écran. Osalelanga capture d'écran. Capture d'écran ezalaka facile à faire. Ofini kaka tous les deux côtés boye, osali capture d'écran et otindi nga photo. Mpo so namoni photo, ekomelanga facile koyeba kopesa baprix et tout et tout. Soleil Levant, je t'aime beaucoup. Donc merci vraiment, en tout cas mingi ya koloba eza te. Lelo tozofete kaka na mama na biso, mama Rose, mwasi kitoko oyo akokisi mbula, oyo akokisi mbula lelo. Aya mama Gabi, mama akokisi mbula lelo. Vraiment naza na esengo komona mama na nga et surtout ki avandaka na biso awa boye na Belgique. Déjà mpo na ngai namonaka eza déjà ngolu monene oyo Nzambe apesanga, asalelanga, parce que mama aza toujours pembeni. Donc s'il y a un problème, toujours nakimaka epa mama. S'il y a un souci, toujours mama alobaka: ah non non non, ako mama moto ya baprière, azalaka lokwa mama Charlotte, mama mpe azalaka bongo. Donc merci na ngolu oyo Nzambe asali ye lisusu, Nzambe accorde ye ya kobatela ye ti na mokolo ya lelo. Et je suis sûr, naza na elikya ke Nzambe akontinue toujours kobatela nga mama Rose. Voilà bandeko, donc bobosana te, numéro eza kaka moko, adresse eza kaka moko, chez Olga, mokonzi ya kabelu et cosmétique. Boya kokuta nyonso oyo bolukaka na site nanga. En tout cas bokokuta nyonso kuna. Ezalaka kaka te ke ono kabelo ya pamba, oyo mafuta ya pamba, non. Nyonso oyo bolukaka, babiloko ya mike mike ya biso basi. To basi tozala toujours na besoin ya biloko, toujours, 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 toujours. Alors nakosepelisa motu nyonso kotia biloko nyonso ya mike mike, bahuile ya kabelu, batraitement ya kabelu, nyonso oyo etali kabelu ekozala na kati. Nyonso oyo bato basengaka nga, mama olingi oza na gel effet mouillé, baeffet mouillé oyo boye. Lokola Nzambe asali biso ngolu, mwa makambo ekoma ofongwama fongwama, mwa banzela ekoma ofongwama fongwama. Nga ntoka kobengisa, nalingaka vraiment basystème wana te. Nalingaka nake sur place, naponi biloko na nga na kimia e nazongi. Lokola Nzambe asali biso ngolu, en tout cas lala kala te, par la grâce de Dieu, bomonanga na Brésil. Brésil nazokende kaka kolukela bino bakisi ya bakabelo, parce que bavrai kisi oyo etraitaka kabelo, oyo elingaka calciado, oyo bahuile, bavrai ya vrai vrai eutaka Brésil. Donc oza na mposa baproduit ya bien ya kabelo, kaka Brésil, nulle part ailleurs. Et puis mwa moke Amérique, mais baaméricain biloko na bango euta nango libanda, eza lokola babasket nango basala yango na Amérique te. Mais bato mingi bakanisaka ke babasket basala yango na Amérique, mais ce n'est pas vrai. Eza donc même, donc presque la même chose na bakabelo. La plupart ya biloko, baproduit ya bakabelo eutaka Brésil. Bandeko, moto akosa bino te. Ela lokola banzela efongwami kala te, bomonanga na wila bino nyonso. Donc na site se okoti, ozoluka so huile ya kabelo, okokuta gel effet mouillé, parce que gel eza très important bandeko, surtout bato ya bobi wig, bato oyo bazala na babobi wig. En tout cas gel oyo eza très très important. Mama Jula la Baronne Mwanza, mama Rita Vegas, gel oyo eza important, super important mpona bamèches ya lisse. Voilà bandeko, donc nyonso en tout cas bobenga na plus 32 466 18 24 63. Soki ozwi nga te, s'il vous plaît, na bolingo ya Nzambe, otikeli nga message. Et là, na fin du mois, dans 4 ou 5 jours, nazopesa deuxième numéro oyo ozala ke soki bozwi nga te, bokoki toujours kobenga na numéro wana. Donc soki bozwi motu wana, eza lokola bozwi nga mpe kaka. En tout cas, merci, surtout bato bapesa nga confiance, surtout bato oyo bapartageaka bavideo na nga. Toujours nasengaki, lokola nga moko mpe anniversaire ezalaki le 17, nasengaki cadeau. Cadeau na nga, nasengaki kaka bapartage. Lobi nazala na direct, nasala direct ya batémoignage. To lobi tozala na direct ya batémoignage. Ndeko nyonso aza na mposa koyoka batémoignage ya bacliente na nga, nakoka kobenga bato nyonso te, mais en tout cas, ndeko nyonso aza na moyen oyo akolinga kotémoigner quelque chose, bokoki toujours kokota na direct na nga lobi na page Facebook na nga ya Olga Mokonzi ya Kabelu 2. Donc obeti kaka Olga Mokonzi ya Kabelu 2. Et puis ndeko nyonso nano asabona na page Facebook na nga te, mama ya Jeanne Matu, okoki toujours kosabonner, ofini ni na notification, cloche ya notification, et okorater badirect na nga te. Nazalaka très actif na page Facebook na nga. En tout cas, nazalaka très très actif. Lobaki naza baoccupation, je sais pas quoi nde peut-être opermettre esalaka ke nasala bavideo te, mais nazalaka très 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 actif na page Facebook na nga, Olga Mokonzi ya Kabelu 2. Donc bandeko, badistraction nyonso ozoleka, nazotala, nazotala. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss.